Nous tout-puissant de Jésus, nous avons ainsi prié. Nous disons Amen, Amen, Amen. Et au bétélier sous ma boko, Alléluia. Jésus, il est le Saint de Saints, il est le Roi des Rois, Alléluia. Azana bomoy. Azana bomoy, moi si Nzambe, maman Nzamba Pambola yo, to pesio maloba, que Dieu vous bénisse. Merci, merci, merci. Merci, Bana Nzambe Banso, merci. Na yebite suki kuna ezole kandenge nini Zambe azalo kum na yebite bana nanga Jésus Christ Seigneur nazali komeka kotala na moni na YouTube ezola kisalukola que tout va bien. Jésus Christ Seigneur. Jésus Christ Seigneur. Oui. Oui, l'homme de Dieu. Tout va bien, tout va bien. Ah, merci. Image Ezali? Ezali bien, maman. On a tout ça bien. D'accord, ok. Merci beaucoup, tout va bien. Que Dieu vous bénisse, mon fils. Après, on l'appelle la charmante épouse Nayo. Merci. Merci, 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 merci. Moto Nzambe lobby, tout va bien. Nakei kopesa Nzambe merci Nzambe apambola yo mwasi na Nzambe Dokas Victoire Nzambe apambolo Nzambe apambola yo Nzambe atondisa yo Nzambe abakisela lisusu obimisi ebele epa etikali vidi tata abakisela yo Nzambe apambola yo Asrimbia wa Yesu Nzambe apambolo Marie de Jésus Nzambe apambolo Maria Nzambe apambolo Chantal Muchipo Nzambe apambolo Yvonne wa Yesu Nzambe apambola yo Njibu Njibu pambola ma Njibu pambola ma Njibu pambola ma ya mama pambola ma mama Congo pambola ma papa Mons loboko na motema pambola ma patriarche pambola ma papa chéri pambola ma papa Mons, que le Seigneur vous bénisse Nzamba pambola bino bana nanga nyonso de partout ya mibali na ya basi, que le Seigneur vous bénisse tous Nzambe apambola jeunesse espoir de demain, jeunesse pour Christ. Zamba Pambolo, excellence, messieurs les ministres. Zambe Apambola, on a vu que Zola la même, ma fouta n'est pas collamé. La protection divine, Zamba Kokisamo, Kanonae, excellence. Zamba Pamboli Bino, surtout Balananga, Kanami, Sunalo, Zambe, Langali Kambo. Tendre Père. Zambe na bomo Zambe na lola mo santo na Israël kolo Zambe na elibosona mo konsena kolobete Pambola. Pambola bana no nyoso bavandi tina ngongo Nzambe pona kozela yo mokonzi pambola mwana na ongala benga tango nyoso butuna moya kosunga biso na katina studio apambola ma bénis ton fils Kofi bénis-les, tu connais ses besoins Père. J'aimerais que cet homme rentre 2021 avec une restauration intégrale. Parce que tu connais les besoins de Kofi. Tu connais ce que son cœur désire. Zambe pambola ma pambola. Et ton combo sanate Zambe na lobani pambola. Pambola mwana no Zambe na bomo ya luka kilikambo yo yebie Kongolo. O pambola kabongo pambola ale. Pambola Jacqueline Nzambe. Pambola Mameleni mama bobo. Pambola bango Nzambe. Pambola banano tata. Pambola banano nyoso Nzambe. Mokonzi yo bazana soutien. Tango nyoso vakansa pour la musalo Père de gloire. Kasi bango bazaba promoteur. Ya makambo Nzambe na lola. Moto nyoso azobi karanzela bilili tata. Pambola Kongolo. Pambola ale. Pambola libotele na balade papa. Nakata batu nyoso bakobika butuna moye bakozwa implice. Lobiko véritable lobi implice. Tango mwana na moto azui mayele tata. Pambola Mameleni na zela radio partout dans le monde. Et bien mutu nyoso to akokangola Nzambe pambola mwasio. Mobali ne balane bakoko na Seigneur. Mokonzi na kolo banini ekolo pambola balano nyoso Nzambe bakokutali kambo bakosuteni butuna moye. Obakozwa susi Nzambe na gate dilobano ekangola ma. Pambola bo bako prier Nzambe. Pambola bo nyoso Nzambe bako bondela tala likolo ya journée ya lelo Nzambe ba banso o babengeza lika mama grâce tozana minga koloba te Nzambe bikamwa pambolama Nzambe bikamwa to bondeli to beti ba demo makofi mama to kola na ba temple to ko gêner 3 jours sec mukolo zo bimala 3 jours sec ne mukolo mari de ngakoya soki alaki mbala moko yokola la sec en église tango yo zozonga na kata sec ne ya sec ya jeune na sec balobi o yakipamba tezela Nzambe na bomoyi
kolo nini obala no balobi na nga mokola lelo nzambe journée mobimba lelo tata journée mobimba lelo shilo bazwi connaissance balobi toyebaki te mama ezala bamakambo mosusu ekomela biso tolekisango kana passé simple oh shilo nzambe opambolama nakoloba nini papa tala mwana no ya mwasi nzambe oyakendeki na pointe noire na nzela kokende koluka bafere ya petrole kolola bilaka tata ya zwi mobali alobi mama Congolais ya Brazzaville na kati na vati bayaki na mondele toke na plage mondele no ya copine nano yanga pe copain voiture moko mama bakoti na biso lebale basali na biso makambo na kati océan mama tango tobimi boye tokende kochange bilamande bakende kochange bamayo debe mibali wana bamonana te mibale na voiture emonana te totikala nga na ndeko na nga mobali tokomo na mwasi tokomobeta na miso tokomotuna na yo akawapi yo azwaki yo wapi mondele azwaki yo akomotuna yo pe noir azwaki yo wapi kombo noir nini bana basi baduki mibali wana kata pointe no bamona na kate o zambe lelo mibali wana papa tala ndenge o mususu abenginga kokisi 52 ans o mususu père de gloire na 57 ans mibali bayaka te zambe bokonzi yesu babi mama Baba, rapport ya suko tosalaki na kati ebali na kati ya mai ya océan ya pointe noire kaka yango na mama mobali nyonso akoya mama suka kotoko kanisa kotia ombeli mama mususu alobi na futi moko basala opération babi bakotosala opération po nini oza na maladi te phénomène ezokomela toyebi te ozwi microbe te oza na microbe te oshilo tala bana baso bakenda kotikala na kati ya mai océan bakotikala na kati ya mai ya pointe noire bakutana bilima mai nzambe mosantu simba bana no motema père convoitise yango muteza koboma bibala impressionniste boba ko ya nzambe na mituka somo na ba montre somo na bambongo pona ko sabana no tata mokozi ngane bike mwana mwasi olelo nzambe la bomo papa ya kangolami na ko dimeta mwana mwasi akangolami shilo ako kangolama po ete nzambe na moni ba fruit oyo bakinanga kalanga kokufa te kalanga kendela mokili nazo salongolu kendela mokili obelela zabona koseka kati bale ozala reine ya sirène des eaux po ete bana ngebele babika tala lelo mwana mwasi tata nzambe la bomo soki matili kolangomba sio akutani no tata akokangolama ezanga ite mo santo na Israël simba mitema na bana no père tolingi toyoka nzambe bapesinga 20 minutes père mena mwa mutango moke ongana zoza pona transmettre de ta part mutema mwana na moto simbama onyoso akolenga onyoso akobanga onyoso ba dépression eleki nzambe mokozi intimidation diabolique eleki nzambe akosouffrir ebele babengi bango bagayar zero ebele bavandela ndaka babana basi bakoconsidere susu te abi okutu na olekisa ngonga na osapi na bwake libanda nzambe langera bana no mibale babenga bagayar zero mabotela bango ndenge kanga bango na bankodia bayebike baza ba zero mais papa oya kata kankodia oya sukisa kankodia ezali osambi ozokangola bana no père ya basi na mibale nsambi nazela lino bano zamba bikama opambolama okumisaba osanzolama tolingi toyoka o père na pikoli monoko nanga basumu na bwaki nzambe na lati monoko no père soki yoko transmettre biso de ta part nde tozwi bomoi nde tokangolami nde tosikolami nebike na butu alelo père ozokangola biso tokotatola kozali nzambe tokotatola kozali nzambe mosanto na Israele opambola mapozali mwana na moto te mpona kokosa shilo opambola mapozali mwana na moto te nzambe la Abraham nzambe la Isaac nzambe la Jacob na bondela avec assurance père na yambi au Saint-Esprit na disparaître na kanga munoko yo loba molimo na nzambe ebandeli pe suka na kombo na Yesu Kristo amen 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 na pesi bino bambote ebele na kombo na Yesu Masia Jésus Christ est Seigneur notre rédempteur et vivant la mal caché puissant tableau wana ezanango kaka mwindu na komona eloko te nazomona eloko te. Gloire au Seigneur, gloire à l'agneau. Jésus-Christ est Seigneur. Nazomona toujours pas. Mokonzi apambwama mokonzi azalo kumu peta zali nzambe. Abongani te nzambe ya lelo ya lobi ya libela seko na seko.
Allô, mami? Oza bien. Ils ont mon anango clair hein, dans la vidéo. Hein? Oza bien. Merci, mami. Merci, maman. Merci beaucoup. Janina Nzambe pambola yo mokonzi amona yo. Bana na Nzambe eye mabeo. Ah, merci, maman. Bande koba bolingo toza koko ba toujours kana message na biso. Toza bana notre père pour nazo mona ba Jésus sala malakati ya vidéo awa. Nous nazo ba télé moko sala fungwami kangami bon bolobi c'est bien tokota na distraction te. Je ne vis plus selon la chair. Je ne vis plus selon la chair. Nako vivre lisusu te o na bonzoto. Nako vivre lisusu na bonzoto te. Ngai nako vivre lisusu te na bonzoto bana na Nzambe. Nako vivre na musunite na vrai lingala. Nako vivre na musunite. Nako vivre bobele na liloba. Nako vivre bobele na tata oya kila kilola pe mokili. Bande koba bolingo c'est ça. Clé yango wana. Po yo vivre o buka mosuni o kambolama o tambola na kembo na tata ezali koloba nini bana na Nzambe ezali koloba ete esengeli zabolo akweya misala na ye kweya pour ceux qui ont dominé musuni bana na Nzambe o tambola tête haute to ka kiangolobi bana na Nzambe eloko nini bana na Nzambe lelo yo ebomi mokili bana na Nzambe eloko nini ebomi mokili lelo eloko ebomi mokili puisque bana na Nzambe balingi ko vivre selon tata te balingi ko vivre selon mibeko te bana na Nzambe musuni ezali nini musuni ezali nde bande oba bolingo désobéissance ceux qui ont boyi koto sa tata le vrai meilleur prophète oya zomona kati oya zomona libanda yo boyi koto sa ye mais yo kokoya na ba piège nyonso na ba ongiso nyonso ya zabuno okokoma humilier oyeba te na banda wapi na touche wapi na suka wapi bana na Nzambe esengeli toto sa Nzambe Nzambe nde puissance ya Nzambe yani sa parole prophétie ezali nini liloba Nzambe puisque liloba Nzambe ezotala na kati otala libanda bana na Nzambe tango toyaka toza 100 personnes tozu malade à sida 100 personnes toye Nzambe qui sa sidéalité tata kangola biso oyokata mosusu parmi les 100 personnes il n'y a que 3 wana nde babiki na sida. Vous savez pourquoi? 3 wana babiki na ngopolo puisque Nzambe akotala lobi oyo ayeli na bosolo oyo suki na bikisi ya na sida nzoto ne kozala lisusu te instrument ya zabolo ye olo kola beta mifimbo na maladi oyo ayepa na Nzambe nzoto na kokabelanga molimo na kokabelanga momoine akokabelanga okobika parce que tokoki kokosa mokili Nzambe tokokosa ete Nzambe ayebi position mutu te ndenge tozabu nga mama na bino nazalawa kala mingi te bande babungo nazo kokisa mibu tuku motoba kala mingi te donc cela veut dire que bana na Nzambe soki yo Nzambe ayebi ke tango kokisa tuku sambo ya mibu na kati ya tuku motoba na tuku sambo po ya ayebi yo kozala motomboki ane loko moko ya ko gagner kati no te Nzambe akotika yo zabola salilo makambo ya lingi ndeko mwana bazalaki 102 bakangolami batatoli monene na Nzambe pona nini Nzambe aza ko sonder les reins le cœur pona na Nzambe vous vous rendez compte nga mama na bino lelo na sololi na mama wana ya mulata o mwana ne ya mwasi batie zeme aboti yeza ndenge moka ko benga mongolo nga benga kabikele mwa Nzambe po muto bakoloba eza wana suki mongolo akotila na cimetière te nana koti na cimetière te asala bomo même ça bana na bato na bi ata babuki yo makolo ata basolelo na tango nano koti cimetière te ko banga te ton rédempteur vivant Nzambe na yo akela kilo na pe mokili nano koti na cimetière te ko banga ni ko bangelo te pour Nzambe nga mama na bino na yebi vio nga na menela kati Angola je m'attendais pas qu'un jour na côté les maboy je m'attendais pas qu'il y ait tellement bata la pinga bobo kamiso ata eloko te mais bana Nzambe makamu Nzambe ko sala nga chaque temps na moment nyoso ezolekilanga Nzambe azana bomoy papa mama bazo bengo mombondo sabino suki sepela beta maboko loba gloire au Seigneur sambela na Nzambe no boba ko bengo mama mombondo sabina bakufa te ba mono Nzambe ko salela yo
Je suis la première femme pécheresse. Qui a péché comme moi? Personne. Qui a péché comme moi? Personne. Hein? Mais la qualité pour yoka makambo ya koleka. Makambo to koyoka lelo zo sel na physique puisque mutu nyoso lelo azikaka kozila butu. Ala binzambe na ngaye butu yango komo ya bandoki, butu yango komo ya nzambe, butu yango komo ya olenga bandoki. Bakoya kolia yo butu yango komkoya. Mais ce quand des butu te makambo minene kontra ko détruire moto. C'est pendant la journée. Peut-être ton père, peut-être ton pasteur, il peut te détruire. Les gens qui sont fanatiques en Zambé, ou tu préfères qu'il y ait saline à teki putulu na ya qu'il y ait saline chocolat. Aya se peut ça passer na sombele une belle jupe. Amonanga kinga, ako sala toi se peut ça passer. Ako la ta kitoko dimanche ke. So na la kotia yé. Mais tous les pays nous passer là, tous les pays nous mona mobile là, ta tochi la ngaba 10 000, o tia la ngaba 20 000, 30 000, o sala kamo sala ni non, ana tina terre. Yo qui ne confunda moto le ngale pas passer na yembe yo suis des problèmes. Akota la bita mo chinjengere oyo, ki tekere o tala li papa, tala toyoka ki wana bande ko ba ngata to ko kumisa ka pe tata wana, mais toyoka ki albi ba oyo wana te, ba mamo ba te kaka kwanga na kwe, bangu te, bulu kilanga inde ngolo museka, ngolo. Oyo kanano ndiye bandiko babalingo ngolo museka wana suki yo pusani hoke ndo ningisa ngolo museka biyo la papa la bobeba niti bokufiti njoka nde ba mamo bateka kwanga wana ba mutu batosa nzambe be ba mutu babele la mutu na bo nzako mba kumwe batela la biso tato yo nzapa akufate batela biso abengi ba bateki kwanga njoka nde ba vrai intercesseurs boyo nzambe soki abagangi Nzambe abateli. Église moya munene. Il n'y avait qu'une seule personne dans cette église qui intercédait pour son Dieu. Nako kota na église on a l'air wana na baba seke na ngano sur la carte. So na komi boye maman na l'équipe mbena. Maman moko boye mbindo tant so la l'équipe boka tant so masasamba epesi epesi ngonga. Mais bandeko les cabotissants, il y avait des gens on exuit la côté de l'église natale. Il faut que la bateau balako tout anga monyoma. Ceux qui montent en onction dans Zambé, pembe na moloki, zabolo akoti kele loko. La présence de l'Éternel. Mais ceux qui ont tellement l'église on a contaminé on a l'église renommée, au tellement bateau bako ningisanga, on a la force na bango. Bien aimé, l'histoire de la parole de Dieu reste. C'est juste. L'histoire de la parole de Dieu. Quand Jésus a raconté Saul, a tourné Saul, à qui que tu persécutes toi là, à qui? A tourné et toi c'est qui? Moi c'est Jésus-Christ de Nazareth. Pourquoi? Mais à la qui n'a pas mieux quoi ça. À Saliba Salanzambe. Mais tu as rencontré Christ. Moi j'ai vécu ça. Dans les églises. Au Motongo, à Tikeli au Mouangonga. Yama Sassamba. Mais au sentir onction. Au sentir que ouais, l'équipe mène est loco. Bien aimé. Mais bango wana bayana bo bayana loco dans Zambé. Bande oba bolingo. À Saliba. À côté l'été. Motona li papa na makolo. Motona li papa na makolo li puta wana ka dimanche ngo ya sukolaka. Kitambana wana na li papa ya ngona dimanche changate. Batali na nini. C'est comme ça to koyoka te bana na Zambé. Bana na Zambé. Et loko ni na bobi mokililelo. Na tuni mama mulata nga lobi mama obeti tangwa. Que moi no baboti ya yeza yo beti tangwa yo yeba kitabi mwana lobi ngelo kote. Pasteur afuteli nga tike mbala mi balela ke nisi na mboka mwana lila ke kotala mwana mbala mi bale. Abi ke ndo tala kono sunga. Mwana boti na kama na pasi menzamba kosala. Gabi mama. Yo yeba kito omona ke tangwa muketo kwa ko sante tangwa muketo tatana ko lia mwana no. Bo tangwa kama tu mwana no tini na poto tinde poni yo nani. Yo yaya na ye pasteur oyo. Yo yaya na ye. To yebite lokola ye mondele yo pe mondele. Yo yaya na ye mawa. Mama na bakite o mama banda kinde na ngayo nzamba lobi na ngabi mamoyo yo likambo nino moto wana soki yo ko continuer na beta nzete na ko bisaka bitata bala bisuki na ko continuer kana yo ba ko beta nzete pe yo leki na ngai tata pasteri ngayo yo na mama na kolono na mibu zomi na misato yeye na ya 13 ans mais akotanda ye bongo tala onction nde bato balingi yangwa oh wana kwa biso la repentance sur la délivrance. Vous savez pas qu'il y a des hommes de Dieu beno balingi bato bana na bokangami bazala bena koko
koso tanga na koso po soki yo na koso yo ko bimisa falanga dengeni pe bato balingi ka bakendo lobele bisakoli oyebi noko no tango salaki oyebi tatano ngaye a okukuta ngote awe ali yo individu yaka o mobali na tanga salaki te yaka kolela o sosolobi mobile nanga ngotanga koma ina point oyo nge salaki nga nini na banda kindenge nini e uta ki wapi na tunanga bi mama yo pe batanda yo alobi batandanga mwana nanga kuta yebi amona remarka mwana nanga na mwana yebiti mwana kanga mokanda mo oye tata ngwatindeli ngati bugu mwana yebakinte bugu mwana siko ya yebi ndinge wana po mwana tangaki atangaki mokanda na koma mwana pa kendo cd boko yoka bisika bingongolo ngongolo bamaseko mama grâce ko sakola butuna moy nene yango akondima tata lolengo wana akondima yo tangela ko mama grâce kalanga oh nzambe bandeko loko bomi biso lelo convertise posa ya nzoto me biso na bapasi bandeko tokokena ko yoka liloba na nzambe mwasi na nzambe mama Astrid wani soko zolanda biso tangela na biso mama Romains chapitre 8 verset 12 soka noka 12 à 15 bana na nzambe Jésus Christ Seigneur mokonzi akela kilo la pe mokili azana bomoy nzambo akela kilo la pe mokili azana bomoy akobenga ya lobi na ye pona yobika naza wana pona yobika okangola mosikolama mwasi na nzambe la peso maloba. Bonjour, monsieur maman. Romains 13, 14 ou bien Romains 8, 12 à 18? N'appelle Romains 8, verset 12 à 15. Quand on a 18, ezali passage nabiso principal, il y a thème, maman. S'il vous plaît, moi, banotanga ki angolobi. Merci, maman. Romains 8, 12, natang na kombo na Yesu. Amen. Ainsi donc, frères, nous ne sommes point redevables à la chair pour vivre selon la chair. Yes. Amen. Oyoki. Continuez quoi, yaya. Dans le Bible, 12 à 15. Ok, merci. 13. Si vous vivez selon la chair, vous mourrez. Mais si par l'esprit, vous faites mourir les actions des corps, vous vivrez. 14. Car tous ceux qui sont conduits par l'Esprit de Dieu sont fils de Dieu. Et vous n'avez point reçu un esprit de servitude pour être encore dans la crainte. Mais vous avez reçu un esprit d'adoption par lequel nous crions Abba, Père. Amen. Oyoki. Bana na Nzambe, papa zolo ba lobi ke soki yo okobanda kaka ko vivre na posa ya nzoto oza muwe oza mukufi okokufa mais soki yo ovandisi liloba vandi kati na yo ndenge na bayi na bino les grands secrets meilleurs o ezo kangolo ezo sukola ezali sagesse ozwi bomoy bien aimé to bebi lelo likolo ani bandeko babolingo tata ko ganga butu na moyi tata ko ganga butu na moyi bapekisi na bikamo nameka kuna te bakeno avutenga me yokotana na bikamo yako yokati okamata ya mabe obwaki okamati ya malamu bombi oyo maloba oyo mwasi na nzamba otuko tanga ezanga ezali ngai te bien aimé maloba oyo mwasi na nzamba otuko tanga ezali maloba na ngai te maloba bolingo soki nzoto ekufi obomi nzoto eza oyo te eza hôtel oni lelo ko boma moto utalingi na sala concurrence ngana osala ka concurrence na mama kalanga zo laksani ya kanisi yenda changer ka ba jeep mama kalanga ko sala ya kanisi bana ya Nzambe na mama moko na mema ye ngande ko na bino na kutie na libala un grand colonel otoyo kapeto yemba babenga e tonton kombone bareki ko pe babenga kaye Peter Bota yenda suki saka salaka kofi olomide suka na makambo na libongo ya bichingobi alobi yo otangelinga maamo konzamboka olobi okobusha te mengana ko refoule yo ngai na lobi na ko refoule yo babengi mama mokonzamboka bengi mobali wana abi oko refoule te ya kokota abi mama suki bo chaki na chiko punga na sala musala na ngai migrato denge sengelite
alors na préféré azonga bolongolanga na musala boko longolanga na musala nga na bi confie olomide akozonga pe bakamati baembarke na kati ya vedette rapide ya mukebu azongi mokonzi mboka na bi bobengelanga sodo wana soda solo nde ye wana soda ya solo soda piko aiko matisa ye abina ko tindo la pointe noire ozokeli kuna ozokeli do simba pointe noire bana na nzambe nakutaki ye na mwasi na ye ndeko na biso ya ngambo ya Brazza ya Congo Brazza na yebisi na lobi Marseille c'est très bien oyo yozo vivre na kati ya libala oyo ce n'est pas peur qu'on vivre bo eli ndinga na nzambe Dieu te révèle et alors nzambe atie liboso no na tie bomo epe kufa na tie bénédiction pe malédiction alobi choisis la vie tozala ebeleti toboya kana biso bomo ebana na nzambe toboyi bomo aïe. Jésus-Christ est Seigneur, notre rédempteur et vivant, la mal caché puissant. Bana nzambe toyoka liloba mukenza bakobeta kaka sente kaka na posa ya nzoto kaka na converti toyoka tokotanga kaka verset moko kwa bapinga minute belete tokotanga kaka verset 14 mama kabatela biso Hébreu chapitre 13 verset 14 bande kotoka nzoto nzoto soki ekufi obomi nzoto obomi mposa nzoto zwi bomoy mama beta sete toyoka ndenge Hébreu beti sete ngai te napesi yo maloba mwasi na nzambe merci maman coupé sanga maloba Hébreu 13 14 natangi na kombo na Yesu amen car nous n'avons point ici-bas des cités permanentes, mais nous cherchons celle qui est à venir. Amen. Maman, Romains 13, verset 14, maman. Yo le bien hébreu. Ok. Romains 13, pardon, maman. Romains 13, 14. Okay. Romains 13, 14, Nathalie na kombo na Yesu. Mais revêtez-vous du Seigneur Jésus-Christ. Amen. Et n'ayez pas soin de la chair pour satisfaire les convoitises. Amen. Voilà. Alors, lata mokaba nelonga yabi tumba bande ko lata mama répéter sur ce loko na mosi na nzambe me répéter. Romains 13 14 Nathalie na kombo na Yesu. Amen. Mais revêtez-vous du Seigneur Jésus-Christ. Et n'ayez pas soin de la chair pour en satisfaire les convoitises. Voilà. Alors, tala musuni dominé yo te po sepelisa musuni. Soko sepelisi musuni kufezali liboso na yo. Soko sepelisi musuni bandeko ba bolizali passe ozaka moto milelo. Ozaka moto ba yaba déception. Musuni. Bana nzambe lokezo bomadelo mokile ezali musuni bana na nzambe likola musuni bato eboni lelo babebisami tala ebela bana mibali lelo omona mwana mobali bazo benga tala gayak zero alingaka basi te jeune boisa nanu tala basi alingaka talinga menzoka nde muto ana na ngambo soka nde moto asana likama o moto ana likama moto asana likama mwana mobali moko abengi nga ya Belgique alobi na nga mama grâce. Maman grâce na pona sekana moi ça passe à nuit na kata ndako nanga 2 jours 3 jours maman fona bongisa misolo ya kopesi pona lobaneke kokende kobeta lisolo makambo ya kutite makambo ya kuti makamoni abi mama boko soko zuma na mwasi ya 30 ans o continue na kati ndako na yo tebelekete ke be na yo ka kondengo lobaka be ezata ke telekete ke be te po ke tekelekete ke ezali keteke ezali moi mouvement mais ce qu'ezali be alors na vie de papa oyo karabi maman lazala bikama ça fait 6 mois maman grâce makamanga na yo kana bikama maman sona yo kakango kana na vie nanga maman grâce nga vie nanga ko beba te maman na baby si vie nanga maman na koma tebeleke ke be na âge à 31 ans aujourd'hui j'ai 53 ans baby ke na leli nakei mama nanga bonde la ka mama grâce nakei mama nanga zunga la prière na bango mama rien mais lelo na côté na bikama mama grâce tango na
koyoka bikamwa nakoyoka makabaninga bako mama na tali pa yo nga na baby samaki mama na moni yango penza yango yo nga bi parle moi un peu mwana mobala bandi ko betela nga lisolo bandi ko babulingo na leli tala posa ya nzoto mwana mobali moko alobi nanga mama kalanga ngai oyo ndenge na sambelaka nzambe ndenge na alaka nzambe ndenge na jenaka nga ndenge na briaka yo mpe oyo ozwinga nga na bi nazwa yo te ndeko na nga na kozwa yo te avec Dieu blindé soudé ko nazwa yo te ka ndenge ozoloba mais kozwa yo te nga na kozwa nanu te ya liboso eyali soki na ye na salelo bisalasala na nga soki yo rate yango olongi mais soki nga na salelo bisalasala na nga file okoti tchobo na file na nga na kamoli yo na depuis yo na tiki yo a demi mort si na zwi yo bandeko babolo est-ce que bato bayebaka ke soki asali ekobo zabo na zwi ye ndoki azwi ye makambo ebebi bato bayebi likambo te moto ayebi likambo atebi mama tika na biso makelele tobuka mino e bandeko babolo bomona nano te mokuwa moko kolo bobuka mino mpo mokuwa ya makasi mpe mokuwa wana ebuki yo mino combien de personnes amikuwa ebuki bango mino mama biso ana Londres kutu na tozali awa mobali nga soka zana mbongo tenga kutu eloko te yo mpe mobali no wana ga R0 ovandeleka yo kasi talaka tata wana nenga za est-ce akozwa lisusu est-ce akozwa lisusu talaka nenga yali wana est-ce akozwa lisusu bana na nzambe j'ai vécu beaucoup de choses dans ma vie moi votre maman na vivre makambo somo na vie na nganga mama na bino bien aimé mama grâce na boite mama mais mobali oyo koloba na linga wana mama nga viete a vie na nga mibusuki 12 mais akolengela nga osala bia ye po na nga tout ça mais oyo nga na lingi et un pelo ya zoya oh mobangi wana na tendresse na ka ta chérie de coco ata sinte tendresse ozali sira coco bana na tendresse wana mibuboni ozali sira coco bana lambola mibuboni ce qui a un objectif n'est à lambola à lamboli bande babolingo dele wane koki a memi oyo ya ki nango besoin ki esiliti esili bande babolingo ce qui a kamolio mama mukazana na Paris ya maleo ah leli mais na miso albi mama grâce ozala ki wapi mama grâce na likamboyo mama na ki na 4 magasins na Château Rouge de la tikala de bolobo akovanda sko na 4 mois studio moi c'est un sango moi so ba c'est ba Château Rouge le ba mère maluba kopela mais lelo yo likolo abali ya ba lambola mama na bina na lola ho nde makambo mwana mobalo wa kusanga makamnino chérie ko gabi mère nga na zano ko mère yo kufela nga na maboko mère nga na zola ndo mbongo no te mère nga na zola ndo te poyo sta mère nga ikutu te mère na landa ba magasin ba li te mère nga na wala kaka amour abitata oyo ko salanga bande ko posa ya nzoto mama mo bangi asabota bana ne misato bakola bana babenge ba mama qu'est-ce que moi en Amérique benge maman mais toi tu exagères c'est qu'on entend là c'est quoi maman mais qu'est-ce que tu es en train de foutre maman abi moti kangara kufalelo na kufalo bina salo ya ngavi lambola ce qu'on a minute tolo baganki ana Kinshasa mama na futa itika ko lande ko mama yo kata sonite yo ko landanga patu po ani o bae ba ke yo mwasi nanga yo mama koko boko kali kamboyo bande ko baba ngo mama koko nikola bilangi lambola bilengi yo tali la kata biblia nzamba no bilambola bako ya pe bako lembolo yo kanisi bilingo na memona bolamu bien aimé ni sengo no so de mema moto na bolamu te bana lelo ya basi tala bango bakumba mina mabuki ya basida bakumba mina bana ya mikeo likola bambombo asala ngapo yana ngasa lelo to komona makambo bale babu lelo bana mike bako kufa likola batata ya bambula mabuki batata bazana mabuki ba ko place akelo kisisa mabuki bana na biso bako simba bibende na Paris na ba Marocain boyo kite bako lobani bibende bazo chebe latisi ebe kamana nzoto bale yo ko simba kale pe ko ka grigri ok zaboro moyibi zaboro que no sepelisa ofelete yo mona kote le chobo yo lobi etumba yena zu mobile c'est très bien aux yeux mobile c'est très bien mais Bible le bini avant toute chose au salani français pas eko bakisamo lilo bakitoko na linga lui reculer premier sauter to sabato to koza na bere mais reculer te o te lobi maman
pe na ngai na kwe nzambe okweya te okweya te okokweya te bana na nzambe nga mama na bino na pesi nzambe na nga merci nga na pesi nzambe na nga merci ndenge nzambe na nga asali nga malamu mpona na dasu makambo ya mokili te. Il y a une grande femme de l'Éternel à promettant à tout ya mokili so na kosa bino nzambe abomanga bien aimé na téléphone boye mama wana na téléphone na kosala boye nzambe osala boye ba vidéo na yo écoutez kama we ba livre oso bandako. Je suis allé dormir, j'ai dit mais qu'est-ce qui c'est? Quelle est cette histoire? Maman nous belanga te lola okota lola na koteka boye osa ça c'est quoi bande ko na pakata bango na kima na pakati ma na lobi oh shilo nzambe na bomo papa na koluka lola. Le monde est vanité nena ngo sa kufina ba château ba nzambe ba kunda ya kende na ba château nani ango nana sakufala ba château bala na nzambe ngana okina nanga badolite ya solo nako kina nanga kawele ya solo mena na bisika na ko vandaka soto ke to vandona mena bokolo moko bande ko babolingo tango babi nanga yaka ba meminga na protocole plus ba ko vandisa na salo a libulu ndeko nanga bakalilo sembe akoyoka jo bakali ara bomo boke dotuni botuna mesa tundo azara bomo tozalaki ndeko nanga chimbo bobukuna azalaki tozali na professeur Malungu Kulu papa dokolo personnel tozalaki bande ko mamungu na tena bina vandi wapi na tali kiti na tali lolenga salo na tali ngala binzabe ya mwana ba mindele bakoyaka awa pour ko visiter Kawele. C'est comme ça donc ezala ba salon mususu boy eza bande ko babolingo mais lelo kende Kawele kende Kawele ce que kukuta makamora ko lobelo bande ko babolingo kende Kawele biso tango to quitter Kawele to quitter Gbadolite toi qui l'avion ya SS ya Chimbombo 3 jours après papa est tombé malade tinenga kenda wana tango apesi mobeko na leli na bi papa naza na mutuka banzela kuna se bebi bena banzela olingi ninga bina lingi mutuka moya ba chine bime ba venga osangio abengi bakali abi yaka PDGS la bi yaka kende na mamoyo amoni mutuka moko kuna ya soki sangrion soki lokoni kende na ye apona bi mituka na ye nzele kufi kende na papa na sala na compte wana et s'il à vos ordres tozaki na kema lwali kema zali la bomoya papa Goga merci personnel mazali sous-souté à sa kenda il était là avec nous maman Bobi là dedans il était là avec nous maman Zali azoyo kanga alandaka internet elle était là bi maman oyo kontra bi sous na gbado ya Kawele oyo ko visiter Kawele. Je vous dis la vérité ba na zamena vanda na salon moko jamais vu mais tato ya kenda akenda nango bana na zambe batie na mutu lelo soko ke siko na koloba okende okokuta ngo ezali réalité et bota matiti. Quand je regarde comme ça moi je pleure nabi voilà vanité des vanités tala biloko bobi biso lelo yango soki bana na biso lelo ba kote kama bazwa bambwa bazwa batata mo so ndiza tala mwana ya mwasi ninga ko tubela halobi mama na utaki nanga na kilo so sala ba faire nanga to ko soki affaire moko ya pétrole ya moto keneki mama ya kina devancer ba mindele moko na bi ba mindele ngo ya pétrole bo devancer moko no bongisa makambo bo benga ba mindele ba ya na Brazzaville bokutana baki ba makango na bino otokutana na mindele wana po tango na laki na Arabie Saoudite tango c'est bien bon. Bongo mama kaka yo komi na mboka mikolo misato yo kamata kaka omona kaka moto alaki na modele moto ya moyindo franga mutu boyeba bite bokutane ka lelo asepelwa le bino bitoko kine na océan ko kendo ko sukola akamata 500 000 francs c'est fa peso bio bongama tout ça là et ça pour na week-end to ko 500 asimba kyote asimba ngati mamelo na munaka alia kinga de munoko alenga munoko meliso afungolinga munoko bwakelinga so inena munoko ayiko kamata 500 000 francs sifa pesa bibonga matokende amona bobako yana mondele pe no ay copine oya mondele copine aki congolaise à Brazzaville yena mona na biso RDC à Toubel boko yokaye na motuke bangwana ko sepele musique wa bandeko
bakoti pe na mai ye na babiloko ya bango wana basaliseli makambo na bango na mai yo mbala liboso babimi nano bamele bakoti na mai basali lisusu babimi nano bandeko babolingo leka bala basi babima na mai bakino kota kuna nde bakine ko changer bilongo boyebi ba mera mi wana tout ça aleka bo mituka ezali te modele na moto moindo bali te tuna kombo otuna wapi moto bokutana kine mikolo misa tukambo okuta wapi esilio lelo bala basi bakoma bandeko babolingo soki ka mobala lingi kaka abandi oganga neti mbeli bakotie bako papa nzoto ekenda koma elima mai wana yo kasi baza bato lisusu bana basi batikali ba monstre parce que mbibasa kena kati bali basi bakena oya tikali yo encore mobala elima ya mai tati wata atika yo bana ko tia yo basimona mibali mususu mais non alabi mama lokola mbe mususu muninga ne wana biba opera ekutu atikala ba camarade ba opera ye ka ba minganga batalabi mais likamaoni ye pe atunaki babi tokopero ndeni tokotala matrice bien maka bande ko babo musoki docteur gynécologue a kosimba touché problème te ye moko soki kobika mobali wa komo ganga lokola moto bako papaye siko boye bisanga ozwi nini à cause de 500 000 francs CFA. À cause de une belle appartement, va loger, va s'installer, l'homme va sommer une belle voiture à Binadio. Quand tu vas bien, nani ngai mama grâce au timu koloye sokoya. Na kolia lipa nanga na meli koka nanga, na lali pongi nanga chitoko, nanga na Nzambe nanga 24/24. Soki na kokende Brésil ndé na kokende bona Nzambe nanga, soki na kokende ndé na kozonga na okizala na Amérique na Nzambe nanga, bande ko baboli na Nzambe. Nazo lia, na lia te, na sala boye, eloko ni neti siko. Yemba ko mutalobi nanga depuis nkolo kuna bande babolingo, ça fait 3 jours abi yo wana yo mamota nanga bien. Maman albi okolia te komela te ngayoti dans la vie avoisin de chef j'ai compris bon ce qui n'allait ce qui n'a mêlé na modèle bato ba kolongwa ténèbres na modèle bato ba bima ba système magicien na modèle so na bina lia so na bina kota makele ba distraction ezala ki basala ki bande ko na kende bande ba bunda kosuka wapi na kosuka wapi moi nanga pelaji lobi ayaki awe aboto linga téléphone alobi tout sauf sa boyete on vivait ka boye non maman grâce on vivait ka boye maman so maman na bi na sala boni na kangi misu lobi bona na sitante aussi si mateya na kangi misu na bondel mo mke mama na matarabeto alobi nanga fungola téléphone na kangi ba téléphone no sabi fungola téléphone na fungola téléphone bo bu mutako benga mwana nanga moko wako benga na mboka musika na Maroc ako yanzela poto asali lelo 17 ans na Maroc tala makambo alabi mama grâce na continue na YouTube na moni pourquoi nzela na ngekangame mama balenga bambongo na ba pasteur na Kisasao na Europe na wapio tinda mbongo temps tokobonde loko zo visa okoleka ofunga nzela bi mama mbongo esinga na tekilo pongo na ngaka pona koya na puto epai ozawa na mama mbongo bon lelo na lela kangame mama na continue YouTube j'ai compris. Tala témoignage tu koleka mama o tu koleka tala vinanga vous vous rendez compte siko yebisanga ba kumbe bo ba ko kotiso na kati belé ye balé siko sikani ba coffre yokuna imposition de main yo fungoli motema te otali sa bon ino ndenge des alaki kaka au nom de Jésus zabolo au nom de Jésus quel zabolo puisque les recommandations ensemble alors vous poserez les mains aux maladies seront guéris les démons seront dispersés mais démons angonani il y a bien so yo ko sali tala tiba moi soyo paswa baraki koyoka paswa abi mama na sambela na kota bisika mokobo na tout un démon makofe na mama na liya ba démon mais le côté mama na yebaka pe kututeke mama grâce na ngai ke eloko wano ekina usame so na mai bato ba limwa ngabi même kuna place ozako tout à ma confi abi mama ko lo bango ndenge puisque je m'attendais pas que ça devait être ça mais le mama grâce na continue YouTube mama na bengi ote na solo note mama grâce la réponse na ngana na ko zwande yango sko le makamu wana otukolika o salami nanga vous vous rendez compte hein bandeko nebisa ki sabina nini nebisa ki sabina ngala bili kambo ya puisque sabina il fallait la tourner bituna puisque akitaki mba sabina ba opérer 3 fois opération ba opérer mardi on a de 4e opération babili sekelo ko na eloko na yak babili sekelo ko na eloko na yak
mobali na lobi on va attendre d'abord tous les nano 6 mois 6 mois on est que pour ça 6 mois on est que pour ça le quoi libumoisé tant la docteur ba tia échographie ba ta la kuda ba sa ko kutelo mo vende kanga ba bane okobota mwana kizengi obota yeza nzoka ndela kisuki musunya ngombe boka bino moko tant moi so abimisa lobeli mobali la ye tala makamela ki koleka papa ko bomanga te tala botala papa langa na mama ba tala likambo ya ko nyo la ko na yakini tata wana oyo mobali ya mikukuluta mobali ne wana azali nani azali l'homme monstre akamata bandeko nyonso mibali na basi na kanisa kangi ba bona otage bakoki obonga te bakoki ozote balandaka kaka ye po sakanela pe basi na bango mwasi wana ta mususu nani Sabina azalaki na loko na Nzambe aki na étoile o mobali wana kamati yango bandeko babolingo toyebi te sikoboko mona makambo oyo mwana mobali abisinga lobi mama na pardonner même ata na pardonner te mama gas amutu te kana kena keno banda ye kindenge ni wana yo bandi bonne na mwasi na mama lobi na lali yesu ka tioka be yo ko mwana lobi olali mutako tuna ye azalite vous vous rendez compte tango mwana mutu mususu ba mondo na vibron ba kende ko perebo na vibron na ye na libulo ewo nyos tone kini ba chelo ko na ndokimoko bo potango ko ba kendo pereba lo ba akufa kinde vibron na ye akufa ki appendicite na ye c'est comme ça bana na Nzambe mais tellement moi sur tango kaka ya tubeli na mobali na ye ba yoka buba sambeli bana na Nzambe ngala kanisa na benga mwana oyo ba coopérer mardi ba ndeko ba bolingo kaka repentance na kasi bo kakibino moko lobi ye wana eloko wana Nzambe akeko bakola ngo aningisi bumu maya bikamwa ya yeme bikamwa kote na puisque mai wana ezali nde yeti liziba na bomo ye ba ndeko botanga très bien na 1 Jean chapitre 5 verset 6 à 8 Nzambe lobi bakile sopana ki yango moko te sopana ki na mai eningisi bon bleu et bimisi eloko wana repentance mais ce qu'on continue la Bible au coup tango Nzambe azolobani alobi le pardon c'est une puissance qui libère ça c'est la parole de Dieu ça c'est la parole de Dieu bana na Nzambe ce n'est pas moi votre maman c'est la bouche de l'Éternel bandeko babolingo tozokufa biso moko Nzambe akolekisa biso lolenge nini tokoki komibatela Nzambe akolekisa biso ndenge nini ata tokweki na file ndenge nini esengeli tobima mbango na kati ya file c'est ça le grand secret de cet homme bana na Nzambe na mingi akoloba na bino te totanga eloko moko bandeko babolingo bo comprendre eloko moko totanga naza na mingi akoloba te Jésus-Christ Seigneur mama Kama télévision Moukanana Samuel le chapitre 15 verset 8 à 10. Alors Jésus-Christ est Seigneur, notre rédempteur et vivant, la main cachée puissant. Banderotoka tata moko ndeni nazala ki dépouillé à cause ya convoitise. Merci maman pour que Sandra Banduba. Amen. 1 Samuel 15, 8 à 10, Nathalie na Congo na Yesu. Amen. Il prit vivant Agag, roi d'Amalek, et il dévoua par l'interdit tout le peuple en le passant au fil de l'épée, mais Saül et le peuple épargnèrent Agag. Et les meilleures brebis, le meilleur bœuf, le meilleur bête de la seconde portée, les agneaux gras, et tout ce qu'il y avait de bon, ils ne voulurent pas de dévouer par interdit, et ils dévouèrent seulement tout ce qui était méprisable et chétif. L'Éternel adressa la parole à Samuel, lui dit. Est-ce que la maman on met à 10. Là, continuez. Non, tiens à 10. Oui, est-ce que Bana Zambe, Bana Zambe, Saoul a qui la position Yelombe, roi, élevé. L'homme que Dieu avait beaucoup aimé. Motombo la minaye bandeko babongo ezala ki nsambe. Mais moto ayaki okwe ya tikali mombondo 0
Pourquoi? À cause de la convoitise. Atosaki mibeko na nzambe jamais. Pas na nzambe lelo soko tosa mibeko na nzambe te zéro. Ozamil pas. Ozamwa na nzambe te nzambe pa ebiote. Ok no tout a makofi na bademo de ni taro yozali camarade bademo. Ok no tout a makofi na bademo de ni taro bademo baza batu na yo. Ba camarade na ozo sala na entreprise ya Zabolo. Comment que no bete makofi alongwa. Zabolo longwa olongwa te. Saul. Bana na nzambe tango ya kei. Akina bipekisa meli balobi bokokende kuna biloko nyonso ale briser tout ebokuta kuna eza bipekisa meli me ntango ya komi poki mwasi na nzambe ndenge atangi maloba ntango ya komi kuna akamati biloko nyonso ya malonga baolo bapalata ye akamati ye bandeko babolingo badiama ye biloko nyonso ya malonga nyonso abombi yango nzoka nde nzako mbakotala. Lelo to bebisi ba mo na biso likolani moi bombo moi chocolat kamata moi boy kamata camarade o sekana na ngaya a sekana na bingana bimana mbali ne bimana mobile leti bena ko bimane siko vis-à-vis bana na nzambe to bebisa bilikola convoitise boni mibali ba uti poto ba kikula ba ne ba bolingo ba ke ba bomi bango likolo ka poto mwana masa ko kakake na ko kende poto amoni poto lola me lelo aye na poto bolanda bango ngamba mala bino so la bina bandolo bela bina makamonga na yo kaka. Mama, nakufe, makalanga, na ebakite, mobalo abominga, mobalo abomi onani, abominga na bonga mama. Tout ça na monde asikate. Bongo yo yebakite ka mobalo wana va yo kwaye, welele kaka poto, wele sopani poto lelo na poto lelo nyomoni na poto. Bana zambe je vous dis la vérité bana na poto lelo kwa na poto ya te. Bana zambe lelo kwa na poto ya te lo ba courir, ali maye ali katana kate, peut-être traitement hôpital en dehors de ça il y a rien. Il n'y a rien. Tout ce qui m'a dit, c'est que vivre pour l'Afrique. Les pays européens vivent pour l'Afrique. C'est l'Afrique qui a donné la richesse aux Européens. C'est l'Afrique qui fait respirer les Européens. C'est l'Afrique qui fait respirer le monde. Je vous dis la vérité, bien-aimés. Les gens qui ont une grande puissance vont aller de l'autre côté. Souvent, les gens qui ont une l'Afrique. Pourtant, les Américains ont les Européens pour le Congo, RDC. Banananga. Européens de l'autre côté. Au moins, les gens qui ont la ponga, la ponga, les vieux, les alliés, malades, de l'autre côté. Et l'autre côté, la pototé, banananga. Moutuno soit vendu la poto, à côté la vision à poto mawa. Kala oui. Ben qui ça va développer la poto kala c'était comme ça mais tout c'est trahissant. Mais la préfère que toi c'est trahissant puisque vieux va te bako guider la poto ça qui a mon yibi. Bako kabatabilo ko la bato crédit, azune Allemagne, azune à Paris, azune Hollande, azune à Bruxelles à Kitty. À côté de moi, j'ai 4 voitures. Na bakoma batumi na kiti à côté. Au moins dans l'autre pantalon. Oui, bah là tradition na kisa ça. Bah là sur l'autre pantalon tia bandi obabol. Tia là l'extérieur le bureau bana nga bomo na moi muke na kasi boko mona. Tala de bah là comme ça. Ce qui a kamata l'autre pantalon, a kamata l'autre pantalon, à l'autre pantalon tia. A tia pantalon. Ce quoi comme autant là. Je suis un grand maïas. Pantalon ouais, à autant là. Participer mawa luka bango ba assiste wana lelo luka bango bo baza ko kotambola pantalon luka bango lelo baalité ba unyoso na cimetière kwenda so saba zéro Saul likola moyibi convoitise akamati ba boyoka asuka kinegeni roi boyoka asuka kinegeni mama sauté tangela soka 28 tanga 28 maman. Merci maman. 1 Samuel 15 28 natang na kombo na Yesu. Samuel lui dit: l'Éternel déchire aujourd'hui des dessus toi la royauté d'Israël, et il la donne à un autre qui est meilleur que toi. Amen. Ok. Ba botoli et pouvoir. Moutazala qui meilleur a comme il pumbu kutulu zéro. Ba kamati ba pesi vazwana.
Aïe, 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 ba pesi yango mutu mususu oyo améritaki kozala. Mais ok, yende mutu azalaki likolo, yende mutu azalaki le premier. Bana nzambe akiti asopani likolo nini ya kozanga kososola, ya kozanga boyebi. Ya kozanga kososola kozanga boyebi. Bana nzambe ezalaki na fonction moko. Fonction ezalaki na niveau ville à Kinshasa na makambo na biso ya parti impère. Wala ba yako tiela biso papa na biso qui sombe kia kumwisi paix à son âme. Mon grand frère, mon ami, paix à son âme. Ba tia qui est président impère ville à Kinshasa. Wana député azatu wana président oboyoka ka Amasco. Oyakte ba yako yebe lelo qui sombe ngala yebi etangwa Amasco. Partenaire ya impère. Azobimisa franga na ye pona kopesa pona parti ya mina ye le maréchal paix à son âme ces messieurs là. Na kenda nda ko ngomona otala ba vatina ta moi vati moya Suzuki. Na bi le voiture kitoko président atalinga bi olula ba vati. Na kabela nga bi kabela nga apesi nga ngona lopete. Amasco. Amasco. Bana na Zambe tellement toujours sonore bien. Il y a qui titulaire nganga qui chargé à mobilisation propagande donc vice-présidente. Et elle qui n'a pas la mibali. Bon là bien bala mibali. Il y a président qui sont dans le maman kalanga o la place bo to ko tsholo moto songolo. Nga moto songolo na baba ko tshela nga moto nangate aki angate. Nga bisika nga yaki kana ba pina nga potu sala makamuna. Ba pina ngo il faut ça l'ancho. Kombo nango ya ngone fuka na lo ba vérité bande. Et qui n'a pas de souci dans la couleur de commaté. Mais yo ça no kolela. Na côté ministre na sali na ngaka inane na bois kamie. Ba no banga li sute oko kende wa place noyau zali yo nan. Noyau de comprendre. Ouais mutu souza kolela nzambe na kotake na humilité sikona sala nini tu okotika yeso ke ile sika mabe. Bala nzambe kimi bale. Na bisa na bité président. Non. Na lingi na ngaka mutu nanga wana mutu wana te fona tsholo mutu ma ile bofana ngabi te président débat bana na Nzambe bolanda na ko benga mwana mobali wana na bureau au président alingaki Amasco o ya alingaki na bengi na lebsinga na bi yo ngo travailler nanga yo kokanga alibi mama oza mokonzi na ko tosoto na banda ko sala kako yo linginde ya ngona mama to ko sala na biso très bien ozala nanga bien ozasi eloko nina olakisoko ozala nanga bien bolanda bien eloko nina olakisoko ozala nanga bien yoko kanga na kamatata abi makalanga na okoko trebe pona mwana Nzambe suko ozala matata mama eloko osala ke ozala matata nanga ite losambo nanga eloko osala ke ozala matata nanga te na banda kotosa yo na banda kosala oyo lingi parce que avec mon Dieu là que j'ai mama ekosimba ngabi wo guerre bandi bana na Nzambe guerre bandi na bi o wana yete yoka bakawa ya kolobelanga ba discours ya kolobelanga bana na Nzambe quand la Bible dit les ténèbres et la lumière ne peuvent pas cohabiter accepte ça c'est la parole de Dieu meilleure prophétie c'est ça sa parole meilleure prophétie allez wani même ka bon Nzamba pambolo na Bible pambolanga mamara meilleure prophétie c'est la parole de Dieu. Cet homme me dit que maman, nous sommes tout pour ok non. C'est la bouche de l'Éternel qui me parlait. Que y a la puissance mon quoi koleka. Nzambe na ye moi la mobile na Nzambe na moi la mobile na ke na na puissance sur les alliés likolo na yo. Donc puissance nanga wana tanga na banda ko s'incarner nango et ko maîtriser yo. Vous vous rendez compte et puis c'est lui qui a gagné hein. Allô? Maman, et quand moi j'ai téléphone. Ayambara oya batumsume oya baneve na ya boyiba. Kasi na koyamba ya neve na ngande ni po neve na ngazaka na ngai na chemin mon côté. Eva, ozaka na chemin mena okatinga te nazoteya. Kotaka na YouTube nota lokatinga Eva wan. Okatinga nazoteya. Omoni makambo na yo na yambaka yo te putatala na appel na nge belé Eva wani même et belé na lemba kutu hein. Voilà, je suis là en train de prêcher l'évangile à tata no yo linga mingi. Voilà, c'est parti. Oui, Lazare en direct. Que Dieu te bénisse.
Amen. Pesa na moi sino wana ba bisou ya chitoko na bisou. Boni bisaka bana nzambe za neve na nzape mwana bikamwa azala Amerique kuna donc voilà bina yambaka te bato ebele bazolela na yamba bango te bakema tili baleli ba Françoise koloba kutu nzambe na Yvonne wa Yesu tango asimi mutu ndeko moko komela kinga ye akomela ngobi mama ozo sala biso mabo kwa kisi biso est-ce que soki Yvonne obenga o plusieurs fois boyo ko yamba eme Yvonne là nazo bango na baki na koloba bango kolangomba mona ngala avant-hier na kolera na simbi mutunga bizambo wa niveau noir même si ko tu papa mos même papa mos mona ngala minute o bakaki mama ngali kamunini Clémentine bazo sima mutu ba France bazo kanga ite mama eleni mama bo bazo kanga te likambo YouTube ezo salama kamo lobi baboto linga i téléphone ndeko na bino o neve nanga abenga nga mona kina yamba ite OK non bana na Zambie na sotika la tala moi 2 minutes mutunga ngala lo balikambo nini oyo lobi na sa papa montre be mwana na ngai papa abina laisse-moi je vais l'appeler je vais écrire na lobi jamais comme ça la kuta ngote ngai moko bande ko babolingo bana na ngai surtout ba mama ko boy ba Sylvie surtout Sylvie Kabedi yekuta benga kutu suti atanta kasu atako benga te non eza misala bana na ngai misala donc YouTube to kitinza mbabi kama eza somo tala papa na sali ba jeune va je peux rentrer na France na kasi ta musu bande oba bolingo lundi mardi na lia moloko bina nga tu ne manges pas na sem sa mwana na ba sala lelo nga biba alobi nga mama na mono lembi boy mama de no saka pote nga biba sala mama ta mama ko mela te to tamboli na mwana nga bi et l'autre côté donc ça c'est Dieu qui m'a recommandé ce n'est pas moi Nzamba bikamwa ayebile pourquoi bande ko bongo ce qui sacrifice kozala te bana ngala makamu nyoso to tala bisika bana ya Nzambe bako bima tala ba système esika bana Nzambe bako bima eko tuka wapi ya wana bisi Clémentine bibo kanga ka motema na bisi Françoise ki kana bisi wanzo bana ngala nyoso bokanga ka motema là monsieur sala ka 5 jours 6 jours papa mos azwinga la téléphone te neti sko na bisi bino bana biso bino que ça fait 3 jours to solo la te azo zoate. Et comment comme linga bande ko babolingo ce n'est pas moi. Moi na nga lisusu ndene na mon fils. Maman ndenge ni nga benzambe soki mwana ayebaki. Leka na osola na bi je te rappelle ayeko kamata na ndeko ni masala tokina makambo esengela ki tokeni. Nyusto bande ko babolingo na chema makambo nzambe kaka. Esika mususu te. Bande ko babolingo Jésus Christ est Seigneur. Nzambe azala bon senga na biso bana na Nzambe tomikaba tala mwana mobali oyo bokonzo epesemela ki roi et kwai likolani ni ya lokoso lelo mboka na biso ezali tozana kati ya pasi pourquoi lelo mboka na biso ezala kati ya pasi pourquoi muto ko s'attendre te ko yiba muto totali tolobi lelo ya kotia pa bongisa muto totali tobi mokonzati a po salabu asabu bande ko bango deva biloko a mokili wow Moutalobi jamais faut na profiter nzombo le soir. Soit na profiter te na rusuka pona yebi lobité. Mais bien non yebi lobité lobi ko kufa. O kenene loko te bala na Nzambe bala na na sabino ko kufa ngama mala bino na koma mayebwa ko pola na kati Angola. Mayebwa ko pola. Na tali bomo na ngabo na lobi mafu. Nzambe na bomo izote kufe ko bebe ngana na posa na kota na trône na salela ki zabola sali mokili vanité na sina baye sala na ngandenge lokolo moni na lobi na fufa na ngana na bi sénégalais oza millionnaire me longa ngate million zéro yo za na million kwa bolingo Nzambe envers ngate Boba kufi bande oba bolingo toleki bango na nini boba kufi toleki bango na eloko te bana na Nzambe Jésus Christ est Seigneur notre rédempteur vivant na mal caché puissant Yesu aza na bomo ibala na Nzambe Masia mwana pata zala bomo boyo kana zonga mukela kati ya témoignage bande ko na bino mibale oyo bande ko babulingo na koteli amasko kimasi na koteli na bi papa so sepela nanga salanga bien salanga lengi mwana mobali wana yozo linga wana ngana lingi ete tata na vandi mocha talinga abina ngane biso eloko moko ngabi yebisanga papa yebisanga mokonzi yebisanga nangina yoka abi mwana mobali wana ngana ko chai na yebi yeti niveau habitude niveau ma technique ya makambo ya ba courage ya bani siko na fondelo motema est-ce que bike mwana mbalo na ki soda na DSP est-ce que bike mwana mbalo na ki garde konanga est-ce que bike na musala no zo mutako yedo yewana eza na 2 heures na 3 heures ozotinda ya ko respecter ça na yebi mwana mobali wana très bien na bi pas question yete alors bi respect za na ye na mateto yo za nango mais obando pe so kanda tinga bi na lingi na ngate alors bi nanga OK il y a pas de problème
ngape na lingi na choma la leste lokolo lingi ete mais oko regretter tango lukan o récupérer et aux atota bon nandimi nchora ya ekokota tokomi partout tozalaka naye partout tozalaka naye bana na Zambie nkosusu abengi mwana mobali wanga bi oza tranquille abi mama na tranquille te na souci pourquoi olingi ngate abi nanga mama ngai pembeni na yo ezaki na makamu ebele ya malamu lingaka ezala na yo soki papa qui mas papa na biso qui sombe azolinga vraiment que naza pembeni na il sait pourquoi okozala na protection ya moi pe protection ya butu na bi protection ya moi lingo ba na bi na sportif na commando na zabo et puis ami balé maman parce que tu es tobimi na yo bato ba mona ngaka civil ba mona ndengo na meba me ko tumola soda ta mundu ki ne ko ya retard et puis dans la lumière il me parlait comme ça ou comme ça bi na bi maman moi je prie ce que sika on allait que sika nanga mais papa qui somba pensa que Konga na bi que tant papa qui somba penser ce n'est pas lui c'est Dieu mais ce que sika nanga et vous avez sika nanga vous avez sika wana ba na nzambe bola ndanga bien moi la mobile on a sepela qui ko travailler ne tout ça qui n'est qu'à 2 mois tant to comme 2 mois tout ça qui ne voyage moto qui n'est qui boma mbanza to keri mazangungu matadi boma mwanda to ekozonga na musala ka service mais na sepela penza mingite mais le kola laki ka moto na double yangwana mais na ndenge physique ndenge na lingela kezaki penza bongote labi mais l'autre pour peut-être ça pouvait labi ok mais l'inobetika na kaka ce qui zambe moto asengaka na papa qui sombe bana boli misaka puisque kimasi qui sombe bangomi balwa baki batu penza do na ba Congo ils étaient des mes meilleurs amis kimasi qui sombe on tam subo yo kanengo donc ce sont mes frères ba on surtout pe alera mais basi bakenda mokonzi abomba bango na kimia ba na Nzambe na mona chimona besuboye na mona chimona mesuboye mwana bala mki na tongwaye na sa tranquillité kasaka mawa na benge bo mama chai kokota na biro na gazo bisanga mama na ebite makamu na loti lelo ezali lokola live bona moni penza donc réel omoni nini abina mama na omona penza bazo bisanga bala bina signaler yo na longwa la place oyo mwana mobali songolo wana azonga na place oyo suki na continuer ka a na kokufanga bilongo na makamba pa ba ndoto ya ba rêve bana na Nzambe vers 19h vers 19 nazake pa ya ndekoranga ya mwasi mafuta ko wala ki vice gouverneur ya tozala ki na ina ke pa ina itoko solo la ya na ko sikisa ye bana na Nzambe téléphone lelinga pa mwana mobali asali accident na rond point ya Kasavubu 24 novembre na bandalunga na bandeko babolingo apanzana il faut pas que ndotala ete cornebif la lengi le quoi va bino la saka penza na saka vraiment sensible bandeko ba bulumbala moko pona sali je pissais dans mes habits émotion a tout nini tant on a yebise bandeko ba bolingo c'est parti bon tala likamwa na pesa nga leçon donc na quoi ko kende gauche droite puisque nga na outil d'abord na bonzambeti. Quand cet homme a parlé, c'est qui la bouche de l'Éternel qui m'a parlé. Bien aimé, Zamba Koko utilisait même fou à l'obélo le camp. Fou à l'obélo le camp. Donc cela veut dire quand tu es à Dieu, barrière moko ozalano ezate. Bana Nzambe Nzambe soka poni esika wana, Nzambe soka tomboli o mutayo ko kitso asante. Soki zabola tomboli lo boko kita. Soko sali histoire, sali succès pour zabola lo boko kweya. Na bandeko, pasio wapi. Pas si nange la qui était parce qu'elle a perdu mon mobile wana te pas si nange za la qui bande oba bolingo na bi he nous sommes quand solo que za le kuta yesu azan Nzambe tanga ba bino na robeta ka cri Jésus Christ Seigneur Jésus Christ c'est bon quand ça te que blague j'ai expérimenté la puissance de Dieu moi na Nzambe nyoso soko lati solgana na munoko na yo ko lala na butuza bala ko ko kakake ko bima Jésus Christ c'est ko kende gauche droite te ba pesio diagnostic batalio makila batalio bongo na ebite wapi babitali kamona ngolo baka Jésus Christ Seigneur likambo ngana boyango na nzoto wapi tata ngana za mwana Nzambe ya bomo mimi e pandi boni likambo je refuse ça nebi ke maone ça lekolo na biso ministère les pardons. Alors
Bana Nzambe toyoka 1 Jean chapitre 2 verset 16 à 17. Moi si Nzambe Jean chapitre 1 Jean chapitre 2 verset 16 à 17. Toyoka nani mwana Nzambe ya nguba. Poto utiko yoka tata wana ya akwai alongwela kibokonzi alongwela siko batake bapesi moto ya meritaki. Oyo alaki mulanda na ye. Boyoki boyoki koyoka wana bana Nzambe l'autre alobaki na c'est la lumière, c'est un enfant de Dieu, c'est boyoki koyoka bande ko mais zabolo ngana linga na zala na ye akwai bande ko babolingo après 5 jours 6 jours Amasko abenginga président. Yaka mwana zayi na eko ya abina labi omoni mwana mobala akufi boloko linga kemingisko okokamata mwana mobala kuna tokamata ngabi papa na lobani na ne sute loko kolobate l'homme qu'il faut à la place qu'il faut. Toi qui as Jésus okoto sans Nzambe barrière ezate Nzamba ponelio libala yayo alobi kota ba ko zolo po mami wata ibale era mokole ko sukata mibuzomi bakoya ko lukayo tata bakoti so wapi esika nina molangi na kati ya zamba batia likola nzete bakotisa na ngunda na yebite ba deklara nini likamuni no ba deklara nzoto na yo bekobanga te ngana biso kikobanga te Jésus Christ Seigneur ata bakotiaka barrière boni Yesu azana bomo Yesu akokangola ezala maladie batie na système tellement la carte Bible de Genèse Apocalypse au mona maladie te ya lobi akolongola maladie ya lobi akolongola po ya yebi angote ya nzoto na ya tiango te pe na maladie ya tie yote po za na barrière ya tie yote po lo potion comme soki ndenge ni nango ko baloko elima te ya tie po za ngebu ya tie po za na malamu ya tie po sepela ya tie po le mwa lipano la lipungi ya tie po yo bosa na mokilo yo soki bosa ni mokilo bomi nzoto okosimbelo kwa mabete po lobi okweya olongwa nisika tata tchaki po biloko ya mokilo batieli biso eza po to simba yango tolongwa destiné na biso ezala détourner. La personne va moi si Nzambe 1 Jean chapitre 2 verset 16 à 17. Merci maman Kopi Sama Maluba. Amen. 1 Jean 2 16 à 17 Nathalie Nakombo na Yesu. Car tout ce qui est dans le monde, la convoitise de la chair, la convoitise des yeux et l'orgueil de la vie, ne vient point du Père, mais vient du monde. Et le monde passe, et sa convoitise aussi. Mais celui qui fait la volonté de Dieu. Moi, si Nzambezera mukewana, na utukoloba biloni. Na beteli biloni solo ya salon moko onga na vandaka. Na mboka moko pe na villa oyo yebani mokili mobimba. Mais lelo ebota matiti. Oki baloba wana. Mama utotangela biso? Alobi biloko na mokili. Bande ko babolingo yo konvate yango. Na biloko na yo moto bokoleka qui pouvait s'attendre bana Nzambe wana na lela kawele na lela lisu résidence ndeko na chimombo mukuna na ipeni ndako nga na kyokota na ngeso na kote kone fana kana bapayoti wana bande ko babolingo nyoso tezalaki amari malakiti meble bande ko babolingo na malakiti. Oh, quand est-ce qu'on va faire des montagnes? Briti, oh, yoka briti, donc marbre à briti. Banda ko nyoso monaka, he motato inda kwa marbre, kende kuno kokuta plaqué. Mais wana tout à marbre. Tout à marbre. Kanyana yenyo so seka zakaba Louis 22, même pas Louis 14. Vert na ye, ezakaba cristal. Banda ko babolingo, bakanya, biloko nyoso tout, basa ezakaba cristal. Ezakaba Louis 22. Babwe, bukende ko tana ndakwa ndeko na yawana après 4 jours. Banda ko na tele mabona ipeni wana tana nda una olela. Na fuka mi mabona na ko lela ndakwa chimbomo mukuna. Mais na pesa Nzambe merci parce que biloko ndekenda me yatikala na bomoy. Vanité de vanité. Ce qui te représente un exemple pour bateau na bomoy. Baza bateau boye bak. Lelo bomona na katia bilili bako la kisabino kawele. Okolela. Mais bozo la mingi te parce que bokota na katia kawele te. Bokota na kati te. Bala na Nzambe lelo tata na biso bakunda ye wapi. Na kasi boka ndenge internet sala kana lokutana ya solo. Ba musu ba okene ba kotrike bomona ngo bino mokoti. Siko yebisanga. Otika Nzamba po telema wapi. Ngefengeli mobile nanga zarabwe. Ngefengeli kondi nini yango vanité de vanité bien-aimé zéro. Zala na moto alinga yo. Bino ne bozala lupemba liboso na Nzambe. Bole mwa ntakala bino na mwa bidia lukuna beno. Para mumbe diaka na papa mos. Betuke dia luku na kadi kayabu muntsambu.
betu mendo ngai na betu kimia okoya kodéclare nini bandeko babolingelo ko biso de l'autre déclaration motalingi ka ngai fo bamona ngai fo ba wana nde bakamba pamba biso mama na bino biso yo ti ba via biso ba via kalanga bona zairo yo kalanga nana kiso na kitela itaka kuna para biso kisasa itage ningani bakala mazaye babimbo moni papa na bala ba likambu nini bino ba likama tumona ye tumolelo o kasala kwelo ko nomu baka nyoso zero bana nzambe zero lelo na ko sepela kati na bonzambe mutu na valeur ndo na bonza otela na mwana mobalo bande babu lingo ya cho honga na baki yende nzambe lobi na kolakisa yo mwana yanga oya ko tombola nga oyo mais esuka kinga nini après je suis venu avec cet homme là à côté na biron avant dit sur la maison attaché na nga pesa makasite mais il a pris sa place mbongo wane ko kakina na betidi na makamune nyonso ngamo pe na ki optala papa masko na bit choche. C'est bien, très bien, ma camion sur la courage, nous surtout, très bien. Bandeko Babolingo. Jésus-Christ est Seigneur, notre rédempteur est vivant. La kanisi toyoki, ndengeni ni bonzoto eko boma. Alors, nazo kata puisque na lengonga, mama kamata Hébreux chapitre 3 verset 7 à 12. Hébreux chapitre 16 verset Hébreux chapitre 3 verset 7 à 12. Na peso maloba mwasi na Nzambe. Merci maman Koupé Sanga Maloba. Amen. Hébreux 3 7 à 12. Amen. C'est pourquoi, selon ce que dit le Saint-Esprit, aujourd'hui, si vous entendez sa voix, n'endurcissez pas vos cœurs. Comme lors de la révolte, les jours de la tentation dans le désert, où vos pères me tentèrent pour m'éprouver, et ils virent mes œuvres pendant 40 ans. Aussi je fus irrité contre cette génération, et je dis, ils ont toujours un cœur qui s'égare, ils n'ont pas connu mes voies. Je girai donc dans ma colère, ils n'entreront pas dans mon repos. Prenez garde, frères, que quelqu'un de vous n'ait un cœur mauvais et incrédule, au point de se détourner du Dieu vivant. Amen. Amen, amen. Jésus-Christ est Seigneur. Dorcas victoire. Sokozo landanga moi si Nzambe. Na mela moi mai moke mama na pesio maloba wana na Hébreux chapitre 3 verset 7 à 12. Sokozo landanga moi si Nzambe na pesio maloba po yango mututozo suka nango soki ko landanga maloba na mboka na yo. Merci maman pour pesa na maloba Nzambe azwa lukumu. Amen. Pesi Nzambe merci bali ngami to kilenge mama stade atangeli biso. Amen. Zamba koloba te tango lobani eza kokita tokanga motema na biso te bien aimé. Tozala motema makasi te lolenge batata na biso bazalaki bien aimé. Yes. Ngano tozwi ngolo koyoka vérité tozoka lelo batata na biso bayokaki yango te. Na biso tozwi ngolo koyoka vérité eza Christ ye moko en personne. Alléluia. Nzambe eza kokitela biso boye Nzambe aza na posa ete tofungola mitema tobima na mabe bien aimé. Tata tolibisa bete tolongola motema mabe oyo toza na yango. Nzambe alingi biso tozala na repos. Soki toza na repos te po tokoyoka maloba na Nzambe te tokokanga motema butu moro. Baumbu na Nzambe bakoganga tata kolobela biso na nzela basali ne po lobi tokomona ye na nzela baumbu na ye. Tobenga mibala na Nzambe me mitema na biso eza mosika na Nzambe. Liloba na tate eza kokita me tokozwa yango kaka likolo tokovandisa yango kati na biso te yango ezomona ete tokotourna alors kasi eza kosala biso butu na moi po ete bosolo tate eza kokota kati na biso te. Me Nzambe abeleli biso na butu alelo ete tobimisa motema na biso ya mabe
motema kanyo toza nango ya bondoki tozwa motema ya bonzambe tolata bonzambe kati na biso po tomona loboko na tata toza l'éclairer bien aimé totambola pas disons le désir de la chair nde mwasi na nzambe akota servir te nzoto eza vanité bien aimé tokosepelisa yango tokolesa tokomelisa tokosala nyonso bien aimé me mokolo yango akotikala kowanga na biso molimo na yo na ngai liboso na tata tokoloba nini esenge tosepelisa oyo nzambe alingi tobongisa bomoi na biso kati na biso na tata ke tosepelisa nzoto oyo etikalaka oyo epolaka mama apesi biso baexemple ya lolenge na lolenge tososoli ete mokolo yango tokendaka na eloko te nyonso etikalaka na se na ntango tokoki koamase nzambe aza nzambe bolingo tozwa lipamboli na nzela na nzambe ya ke tozwa oyo ya mokili tokoyoka ndenge bandeko bakodenonse koteka bana koteka basi kosala makambo Gloire au Seigneur. Les ensembles étaient bien aimés, mais mon colotata pour rappeler nous ce que la vanité des vanités bien aimées. Yango to bon isamoli mon abiso na nzambe relation qui to ko na nzambe qui met la tata pe liloba na nzambe la kati ya motema na misala de to komona kembo na nzambe kati na bomo ina biso pe na mabota na biso. Jésus Christ Seigneur moi c'est na nzambe nzamba pambolo mama na zongi mo merci. Zambe apambola yo Dokas Victoire apambolo atondisa lisusu pete azan Nzambe akotika na Nzambe nazala mingi ya koloba te bana na Nzambe toyoki ndenge mwasi na Nzambe alobi mwasi na Nzambe alobi biso kitoko Nzambe akolela alobi bana ngana ngi bokufala masumu te bana nga bofungola mitema biloko bo olela kosimba ngo ezali ya bino bana na Nzambe biloko toko welele ko bo biso ezali ya bino mwasi yo zane na ndako na boya ba mami watana bandi babulingo zane na ndako aliki papa mwasi yo zane na ndako aliki mami wata 1000 fois 100 000 fois mwasi na boboti ne mwana bana soki pe boboti bana tembe mwasi na za pona Nzambe pesa ki pona bolamu pona esengo basi o Nzambe alobi celui qui trouve une femme sage meilleure sagesse on Nzamba koloba bandeko babolingo ezali ya maloba kaka te sagesse on Nzamba ko senga biso ba mama na ngai celui qui trouve une femme sage ezali moso amemela mobali na yesengo bana Nzambe soko memela mobali no bilengi bisengo opese force ya musala soko memela mobali no bilengi opesi kimia okopesa ye ba chance ba porte fungwa puisque bozala na bomoko bozala na kimia tata soki okolinga mwasi na motema moko na transparence papa mwasi na kozwa bisengo kosalelo makambo ya malamu okokama lobi mwasi nango nayebaki yeyo soki okolinga mwasi na yo basi mususu bane babolingo moya kopesa mobali esengo esa te po hypocrisie eleki hypocrisie transparence ya te bandeko babolingo sous-marin mwasi akobeba morale mais mwasi sage nako biso lelo les grands secrets il y a pas de problème bana na Nzambe ba mama nga bombi twisa te mais ndela ko bisa ba papa libela semaine prochaine tozana 2 jours ka ya ba mama semaine prochaine tozana na 2 jours kaka ba mama tozana na jeudi vendredi maman noté jeudi vendredi et cause à la journée à ma maman pour mercredi tout touche à monter ça mukula batu Nzambe à repentance tozala na mercredi tozala na vendredi na dimanche mikolo nezaka mikolo bana Nzambe matangomba on ezaka mikolo ya ngomba mais Nzambe soka lobi na lolenge na lobi ngombe landana izaka na lolenge na neti lelo bana Nzambe na lobaki na tata na bi papa pardon pour Nzambe recommande que message au journée donc nous si les anagos ka ba repentant surtout on a yo ki lelo boba kolengela ba mata lelo likola ngomba som bana Nzambe bino mo boyo kanga na pesi bino explication ka boya mwana mwasi ya Pointe Noire o ba kine na mindele wana na mondele wana boyo ka bino mo bande ko ba bolingo ponga mama na bino na tuna kao bobeta libakuta so na ko tuna motuna Pono ki tata mga benga di mama grâce yo buka ki tata wana ya mobali ya ndundu obuki yo simba kaboy yo sakna bime tata mutu aye pona kwa ko tubela alobi amodi ndundu abimeli po yo somona mutu babe abimelo kabe buyumba la moko chobo mais non oya mona na biso alobi boyo ka ki te abindundu tanga bime pese bonsoir tout ça ba karisani tout ça c'était clair
bongo wana kolingo kinela batu tebe so pera ki liboso a mwasi na yo soki yo lingo tube yo ga mwasi no son mona nanga wana ye wana loko yaki na kati ya bondoki bimi pour ani abanga ki mobile te nebise ke soki mobile wana ko bo pour la vérité apamboli oti batu ne ba comprendre te soki mobile a boyo pour la vérité oza la raison devant Nzambe apamboli oti puis que ça le lonte yo boyi ete à cause de la vérité pour qu'on se repentir il y a ko pardonner mais à pamboli yo yango le bisa ba mama nyoso biso ko bali tiko zala na région la mission Nzambe pe na mission mokili okende pepele Nzambe na likamo wa osala kuna kolela lela mingi te olando bondeli mama tika yo Nzambe afila za bombe akosala lo makambo na no monite Nzambe ya mwana na ngai kuna akoyoka ngai na kotango kombo Charlotte kocholo bachola ki mwana na Charlotte na Hollande kocholo vita mobala boya ko zo mwasi na Belgique mobala sali mariage a kafu atiki mwasi neka na alliance na bisho ko longo la alliance tata basali mariage atindelinga ba photo na kwa Nzambe ko longo la alliance te ya kufite longo la alliance ngini tika sala ba aventure na yote ko longo la alliance te so ko longo la alliance obomi abi mama na yoki baninga ne kunyo kolanda ba mama wana ba mama na basi la mai na bakila ba mama na ba ibelo ba mama olanda muta sabote ngabi tika alliance evanda esali mikolo boni bana na Nzambe na voiture bo asombela ki mwasi na Belgique ya kenango une de Charlotte ngabi Charlotte moni oboti na tata na bana misato bampela ope bakota la Charlotte tata na ba ki ke mariage bako yanga ya bivanda nye kanganwa kalaboka yobe na Nzambe ya kufite o Nzambe pesi yo na kobotola papa ozali wana soko zaki na étoile na yo même okokisi 70 ans la bouche de l'Éternel a parlé soko zaki na étoile na kati ya libumu ya mamano Nzambe abikama lobaki na bikalanga kokufa te kalanga kokufa te na 99 kalanga kokufa te ngala lobi no ngai Nzambe fungola motema dénoncer le kuta zabolo yo qui représentant zabolo pendant 19 ans on comment dimension Nzambe la raté mais le taningo ko motelinga na ko lukanga 3 ans o ko moteka balopango tout ça ngana biso yo ko comprendre nga le pesa na pesa yo ka mutu po ba bonde la pona ye on atinda kibo po ba bonde ho tinda bongo tinda mais c'est quoi mutu zana na kati ya kufa hazana bambongo kokaino ya zaki nango hazana na bambongo ya babosuki ya bangweni bande ko babolingo yo ko tala na mbongo yo ko senga wana bande babolingo po sela mutu délivrance ya dikamonene kangola moto wana molimo wana Nzambe ana molimo wana Nzambe ana molimo wana bikisa moto wana kota na kati alliance Nzambe le bonheur et non le malheur surtout ba courageux na ba courageuse o ba koluka na motoki na bango mais baza koyeba te ba sensotine po mi bondola ti bango to bita batata so ba pakola bango sitoro dormir mais tika na lubayati parce que ana bikama moto za asuka ana bikama bondela ma bondeli nyoso alors Nzambe na yo ki Nzambe ta pourquoi tant to ka ba témoignage ba dénoncement tant to fuka ma to bondela ka ngwana Nzambe na yebite soki na 2 ans papa nanga simba kinga soka salenga ni nkolo nyoso papa nanga ko salanga nyoso ba mibali na zwaki na laki na butu na kotaki mwa suki elongwe na soki mobali mo elongwe nga ba poil alobi yalinga kangote et pas qu'il na ba poil na yebite prière za bon bien déterminé ozotala na ba conséquence à ma kamino c'est na vie on va dire qu'on dénoncer Nzambe ça c'est la prière donc et ça le la démon yo a tellement à la droite prière les arani bani ozami mtuki oko bamba banguna na yo et ceux qui monguna ça na droite yo zo beta monguna na gauche et simba ete on a kota kikuna baloni kota mozindo 20 à 30 ans c'est bien kota mozindo za be mozindo kota mondengini bande ko babolingo o bande kota okala ba jeune prière o jeune Esther alobaki to moni mona mwasa koti alumbi monoko solo alumbi masasa manzoto nyoso na koti Esther téléphone nyoso akanyaza na téléphone wana 3 jours ekuka akota ki Esther mo 3 jours ekuka suki abimi kaka mukolazo madame mukolompelazo ya tamususa kota ki kuna kota ki prière nini ya mobali femme de promesse quand ta prière à 3 jours besoin mi bal akole lanza komba kumo nzapa ngayo nga homme de promesse basi na lingi la bar nzoka de homme de promesse wana ko balinga bar ana ba misato le soka benga bengi Agnès lobe ya bengi Philomène
lobi kuna ya bengi Clémentine mais ya kotu kuna to ba bengi ba tata o tata kei soki pa ba Clémentine bazali te o na ba phénomène tata kamati sabuni ye wana kurukuchu kuchuchuchu kurukuchu kuchukuchu kurukuchu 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 wa mais sit kurukuchu wana ba ko talo mpese pa ali wana ko bomba mututa moinga ya bango na kata ya quartier yo vande wa bino ko vanda tata moko kuruti sabuni kuna kuruti kombo de crispé ta l'adresse yango ya otaba ko bengo karanju wana crispé obimi bako foute le rapport ako bunula ka kuna kuchukuchukuchukuchuku ale bimao ndoko mona moto alali wana baeba kululi nazala kine kolota oloti yo moko provoquer bandana mo zeka kuchukuchukuchu ngana ebisa bana na bato na bi nombre de masturbation nombre de femmes de nuit nombre de masturbation nombre de mari de nuit pour le diable a esprit ndenge mama ya bino to ba bino to ça zamba telemi awa zabolo pas de loi na kotala mais ce qui osa zabolo te zabolo la musika marga ko landaka ko po ya tikarate zabolo na molendo motamukila za na ngote kaka kwa yo sa lelo ko monde motema nekita yango na bana na zambe mais ya lobi na biso il nous a donné l'autorité le pouvoir l'autorité le pouvoir nga ba grand prêtre nyonso soit disait mokilo nga la kutana na bango soka talinga balabi ah ozana eloko ni wana courage moko depuis mokili salama wana courage moko depuis mokili salama to vanja mbala moko to akana ba Koffi Olomide na bomo ina ba Madiata Mbuta Madiata to kinanga na Brazzaville wana tata denia kokisaki 10 ans ah Mbuta Madiata talinga wana soirée to na palais des nations to qu'est-ce qu'on a résidence les kabubu wana sa nako ka baba olia ya mundo ko balia mundo ngabi bolingi na facilité bino tâche mama kala ngo facilité biso tâche ngabi kasi mo konzio avandit bongo tâche bolingi yani na yoki masolo na bino bo pesa nganzela na sala bomona oh Mbuta Madiata lobi nga lobi mama na kobosa na kotiti mukola suka liwana nga na kobosa na likambo Mbuta Madiata fanda ina ngo pendant 10 ans o mokonza mboka Brazzaville sengela kasala bande ko ba bolingo Koffi Olomide na koyoka botu na Mbuta Madiata sakenda azala ki présent na 10e anniversaire à prise de pouvoir tata Deni batuni nga babi courage ni yozunga bi courage ne amutu lokola bisote tant que tu as opportunité à kokota na ba inviter il fallait que tu suka kuna na palette des nations mais tant papa na bibiso soto yawo bande ko babolingo to sepelane ti tongosa boko suko bo solanete amutu lokola batus na lenki paka na ye mais vous pouvez vous asseoir na vandi na badi kolobela badi ah bon abengi eka wana makamno suka wana papa Madiata makamno soto wow lobi kuna tala mufuku atune okene na Afrique d'ici to okene bande obabo ngonyo surtout les alignes courage ezali ko mama c'est le courage donc bande obabo c'est comme ça aussi ndenge to ko telemela zabolo nga pourquoi zabolo a utilisé nga pourquoi nga mama la bino zabolo zinga ko utiliser à moins que quelque chose na katanga bi la femme qu'il faut la place qu'il faut ya ndenge na ko diriger na ko s'incarner na sala makam yango na zomona so na bina na ko lobela bino filet na ngai akelo kobo filet na ngai lako super filet mi sapto na ko ratangote parce que le diable savait ce qu'on a quelque chose na kati na bien aimé zabola ko a profiter pour à détourner ngo mais le so ça nga bien na komisi nzambe na pesi merci pour abomi ngaite et le ko na tiki na kati na ngaza la pona gloire na ye o zabola linga kimisa melelo zongi lelo ezongi. Pourquoi l'étranger par le maman? Pourquoi c'est limité à l'ingala? Ces messages, pourquoi mais ça la livre. Maman, quelle est la langue, puisque Bandeoba Bolingo et Koko qui samaka. Parce que Zabo la Koko détourné, mais à côté détourné au libélaté. Ce que ça qui destin Zabo détourné au libélaté? Ah non, hein, je ne pense pas. Non. Non. Jésus-Christ est Seigneur Banana Zambé. Yesu ça la bonne moi. Na mwandambo français na uti na France mona nanga fila liwana botu na même sebino balo babolo tant to sali mo tant basali mo agapé to sakina mindele botu na sebino balo babolo livre mondela kolinga bi mais madame c'est pas possible voilà moi ma fille cameraman na yake ko ça abi mais c'est pas possible abi maman qu'est-ce que tu attends Jésus-Christ est Seigneur notre rédempteur est vivant.
ekoya moke moke elobi mama sec alobi na kokoma livre malembe male nata mama la biso mami tango na moni photo ya mwasi oyo ava kota na mabelele ka tobaki na nzambe akufa te ya mona biso totelemi na ba podium na Kinshasa tozana yeto kobina ne na kati ya podium Jésus Christ Seigneur natali mwasi ya vandi a commis histoire na commis livre à présenter ngobo et pourquoi pas nzambe abikama bana bikama baze bele bakoyoka mudele mwana nanga filo azali wana boyebi bino nyonso to mwana bikama na vaja kinaye tala oya sollicité mindele mais madame o musabi mwana na mutabimisa livre oya ya femme fatale oya mingisi ye mutakomaki mama il peut écrire ton histoire gabi histoire na ngoba ko écrire histoire dans Nzambe boyebi combien bakobika bazwa mayele mibala bwanya Jésus Christ Seigneur nana mingi ya kolobate mama Dorcas sasa pesa kibiso mayele bana Nzambe lelo souci na ngezalaki ka bana Nzambe lelo naloba de la part de Dieu souci na ngezalaki lelo naloba ka de la part de Dieu toyoka banoba puisque lobi nzele kozala polele dimanche nzele kozapolele il a fallu qu'il lelo na fortifier bino mwa moke bo comprendre que muto azana Nzambe ya solo oyo abuki musuni posa nzoto Nzambe akotikaka ete Nzambe akosalaka tozoko kine na prière bana na Nzambe na sengi bino lisusu bana na ngai Nzambe azoyoka je ne sais pas na sana conviction molimo na Nzambe lobi na ngabozwa mai wana kozala komelaka siko na poko awa mai wana mutako melango kaka oyo azali direct awa zolanda oyo azali direct azolanda soko za papa na mama bana oui mais ndeko moya kokota lobi natana na lobi leka nini mai oyo ezali mai oyo bana na Nzambe tozo kotsango lelo na nzoto liziba ya lelo biso tozo kweya ezali liziba ya mimbondo physique ya bato ba itufaka yo na musala na ebite bakalo batiaka yo na ebite nana kanga yo singa ozaka limité soko lingo kende liboso zongi so lingo salabo o lingo simboyo esimbaka te mayo tokomela mayo tokosukola na maboko mayo tokosukola kana elongi mayo tokosukola na makolo na ibisa bino soko za na bassin no boye okamata oche mai nyataka makolobimisa mwana nyusa nyata makolobimisa bien aimé lelo saint esprit bina na mai ya lelo puisque babundisi biso mingi na physique na baningao na banine muto salaki malamwe oyambaki na ndakwe mobali moko oyo alingaki yo yakatokeni asalaki yo nini na kati ya nzoto asalaki yo nini na sengi na baboti o bana bazali musika ataza tata mukolo mwana no azana karata bona bana kamata photo na ye photo ya bana na ye photo mosine zindisa na mai ya lelo azali mai oyo era baninge belenga na kusala ngo bandeko babolingo tozana bino atokokoba malembe na kosala ngo ngana ko tia baninga na masque de verre surtout soka sakeli na mupepa pamba ou bien na kana simbieta na tika o lo banini ko mama na lingasui na zotea na zo sa ba démonstration mona muninga ba vembo sa mwana mwaso kitoko komi na ngo lelo nzoka ndela ko tia ye elongi mosusu yabona bana na Nzambe mayoyo ezali matala ne batia mulili bando badi ko senga mbongo na banki bapesa hote also manda ko sa ba projet wapi yango ezana mutu mo songolo wani abondo kite kamata mai na yo alors to senga mawana Nzambe tango to ko lomba mawana Nzambe bana na Nzambe tango nzembo ekoyemba yo banda ko lela mawana Nzambe yebisa Nzambe loba na ebite papa ta mususu ta una bota maki Nzambe na ebite suki ba chanja kinga Nzambe est-ce que tata nanga balakisa nga tata nanga mama basala nga nini mbanda mama nanga mutabokolanga noko nanga basala nga nini baninga na laki na bango boko mibalo ba kwaki nga mwasi kitoko bako kwa ngala ba basala kinga nini leo nyoso basala nga na physique nyoso basala bana nanga nyoso bien aimé lo parce que awa biso na bikamo ezali ne liziba tango liziba ningani bana na Nzambe na malobo Nzambe abimisi boyoki na pesi bino témoignage ya mwana mobali moko simple citoyen to akina makamba parti lelo yo bande babolingo onga na kamata kina kasiki ngande lombe biso nde ba chop to konza Nzambe alobi mwana na mobali bo tufaye na kolakisa bino ke boza zero ya mwana na Nzambe mayoyo prière na nga yango wana prière nga zali ke système nyoso basala kati na yo 0 ezozwa échec pe Nzambe ko mona makambo muto na ko mona makambo Nzambe na ko salela yo projet ya sala pona tina no ezokweya
Yozo kota na projet nzambe na 2021. Na lingi bana bikama nyoso bakota na projet nzambe na 2021. Suki batiaki na musala yalaki kosala peut-être na bato. Oba ko kabela yo, oba ko lesa yo, na ebite nani. Patron na yo, mais lelo ekochola. Jésus Christ Seigneur bana nzambe tokei kolela mawanzambe banda ko dénoncer. Banda ko dénoncer mai ezala wana ngana ko bondela ka mai. Ngamu tunosi mama ite munoko nanga te yemei. Oya lobela kibiso makambo na kati na mukanda na ye. Soko lingo yeba makambo mai papa ta mususu ye lelo yebite kende na mukanda na 1 Jean chapitre 5 verset 6 à 8. 1 Jean chapitre 5 verset 6 à 8. Okabaka mzamba ko loba pona mai. Makile bimaki et ce pas qui peut annuler condamnation na autre dénoncer siko. Alors mai et qui peut la purifier. Et qui a monté makila bimi mai et compagnie makila. Yango na bala na Nzambe toke kolela ma na Nzambe. Wabi kamwe, Zambi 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 wabi kamwe, Chima kinda wanye, Chima kinda wanye, Mwata wanye ambajie, Mwata wanye ambajie, Oh Jésus. Ninyeme na penye, Ninyeme na penye, Maluma tonda yeswe, Maluma tonda yeswe, Chukula wani mema, Zambi wanye ambajie, Chukula wani mema, Zambi wanye ambajie, Komanda ambajie, Komanda ambajie, Ngende kukeba yeswe, Ngende kukeba mwata, ambajie yeswe, ambajie papa, Zambi wanye ambajie, ambajie papa, Zambi mwipe ambajie, Chima kinda ambajie. Ambajie papa, ambajie yeswe, ambajie papa, ambajie yeswe, ambajie papa. Ambajie yeswe, ambajie papa, ambajie zangwa, chikowanye, chikulawanye, ambajie, tamboyude, ambajie mwatawanye, ambajie shilowa. Ambajie yeswe, ambajie papa, Zambi wanye ambajie, Shabala wanye ambajie, ambajie wawalukwan, ambajie shilowa. Zambi mwibe ambajie, Shabala wani ambajie, ambajie wabanaban, ambajie Yesua. Zambi wa Musa wanye, Chukula wanye ambajie, Zambi wa Lora wanye, Chilobu wanye ambajie, Wata wanye ambajie, Shabala wani ambajie, Chukula wanye ambajie, Shabala wani ambajie, Zambi wa Marie de Jésus, Zambi wa Dorcas Victoire, Zambi wa Jamene, Papa wanye ambajie. Chukula wanye ambajie, Shabala wani ambajie, Zambi wani ambajie, Chilobu wani ambajie, Makadi bange beja Yesu wanye, Zambi webe ujipenye, Makadi bange kokamwa penye, Chilobu webe ujipenye. Muluda wani mema, Tamba yuda wanye, Zambi wani mema, Chilobu ambajie. Zambi wambi aside, Chukula wanye ambajie, Zambi wanoifa wanye, Chilobu yude ambajie, Chukula wanye ambajie,
Jambi wani ambadiye. Oh Shilo. Zambi wani mema. Oh Shilo. Jésus-Christ est Seigneur. Notre rédempteur vivant, la man caché puissant azan Zambé. Mokonza koka mwazali Nzambe akotikala Nzambe. Banana Nzambe banso de partout. Simba maina yo bien-aimé. Simba maino na loboko na droite. Simba maino papa, simba maino mama. Lizibe ningani to kokwe na liziba. Na ebite problème ni le karabo moina yo. Nzambe bikamo za meilleur prophète. Nzambe bikamo yebi problème na yo. Nzambe bikamo yebi situation na yo. Simba maino na loboko à droite. Mama soki ozali wana na bana. Simba mai na kosenga na mama. Soki mwana alali te kotika ye alala te. Avant alala sukola ye longi kotisema kolona kati na mai. Bana Nzambe Jésus Christ Seigneur. Na lobi maboko na biso. Bana Nzambe maboko na biso kosimba mai sopa mai na maboko. Sukola mai no la maboko. Maboko basala nini fait toboka nana tobola. Papa lobi pour le bonheur et non pour le malheur. Jésus Christ Seigneur, notre rédempteur vivant, la mal cachée et puissant. Azali Nzambe, ndeko yozo tambusa suri na lobi na yo keba. Ndeko yozo tambusa suri keba. Jésus Christ Seigneur, notre rédempteur vivant. La mal cachée puissant na sengi na ba mama na biso nyonso tu ya jubilé. Basi ya mibange sengeli to bongama. Semaine prochaine photo kota. Tokota mabondeli à 3 jours pour la moto yo. Oyazo sakadela Nzamba bikamwa. Puisque trop c'est trop. Jésus-Christ Seigneur. Simba maino la loboko à droite. Ndeko na na lubila nengina lobela Nzambe no likambo. Nzambo ya pesa ki mission oyo. Azana biso elongo. Nzambe oyazo kangola bana na ye. Obazo fungola mitema, il est le même hier, aujourd'hui, éternellement. Il est juste. C'est un Dieu juste. Dieu de miséricorde, le Dieu d'amour. Il n'a jamais été injuste. Il est juste. Aponakate, aebili kambona yo. Tata ebili kambona yo. Tango toki malobo epe amboka tata. Toyebi tata moni mitema na biso. Amoni position tozwa kiliboso na ye. Yangwana ndeko nanga simba loboko nona mai. Mama soko zali wana simba loboko nona mai. Soki mai ezali ebele bokabola. Papa simbi koto, mama simbi koto. Esengeli ko touche. Obakisa loboko no likola mai boyete. Simba mai na maboko, simba mai parce que loboko no muteko simba mai wana te. Loboko na tata. Simba mai ngala lobela Nzambe na likambo. Yoko vanda kimya ngala lobela Nzambe likambo. Mo santo na Israele. Kosina libota na yuda Nzambe. Papa na piko limonoko na lati monoko no Shilo. Lilobane kwe likolo na biso. Lilobane kwe likolo na biso. To tuti sanimite man Nzambe. Mota na mota mitali na miroir. Amoni likambo na emokozi. Kasi yo prophète meilleur. Ozo mwana biso tata. O mwana makanisi na biso. Oye bisto na biso pa ekomi Nzambe. To lobele makambo tata. To lombi mawa. Na obiso to sosolaki. Poete ozali wana. Bible lobi parole nos à l'esprit. Zabola za l'esprit. Yamana tata. Tango salaki mai na Bethesda. Mokonza kokamwa. Liziba. Olobaki bana na bato boya. Bato lolenge na lolenge. Mimbondo lolenge na lolenge. Tomona ki ba paralytique ba aveugle. Tomona ki ba sourd. Tomona ki ba funa ba folle. Tomona ki ba yeza. Tomona ki ba mongol. Tomona ki motora moto tata ba buka ni makolo. Bendikape. Beri ko paya na mai. Tomona ki tata libanda papa mo bange akolela na tombola nga politique générale bato na bato no abongo makamba ko welo kendo kwe na liziba tato vanda ka bina yebi liziba yali yemei akwa kokutanga bobele awa Bible lobi Jésus de Nazareth obino kuti tato yo telema papa kendo kwe na maye ko zelo bika kendo kwe Nzambe na bomo weki suki ba anji baningisi liziba mwana na mota kendo kwe papa liba ange ezali liloba na yo père lilobane kwe Nzambe ningisi mai biso yo tata mokonzi okutaki mobange okutaki paralytique général olobi nini olobi ne bina ningana kate tata nazali paralytique général opusaka ki yo moko yo mbei liziba olobi ne lève-toi
prends ton lieu. Mashika baba, recommandé de scouter ma carte chaka baba. Je suis pas comme ça contre Sky. Pas ta conduite que t'es continue. Jésus-Christ Seigneur, Jésus-Christ Seigneur, Jésus-Christ Seigneur. Baptise ma carte, pite de la carte, pite de scola ma carte, pas ma conduite de Sky. Tu ma carte chika baba. Recommandé de scouter ma carte chaka. Alléluia. Oh, comme Rokota Shika. Oh, rekeme continue cantique contre mes cantiques de Scott. Thank you, Jesus. Thank you. Hallelujah, my God. My God, that's God, my God. Think I will continue this corner. Thank you, Jesus. Alléluia. Merci, Jésus. Merci, Seigneur. Jésus-Christ est Seigneur. Alléluia. Jésus-Christ est Seigneur. Jésus-Christ est Seigneur. Oh, papa, papa, papa. Alléluia. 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 Jésus-Christ est Seigneur. Jésus-Christ est Seigneur. Jésus-Christ est Seigneur. Jésus-Christ est Seigneur. Merci Jésus. Merci Jésus. Merci pour ta présence, Père. Merci pour ta présence au milieu de nos pères. Merci Jésus. Merci. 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 Merci Jésus. Merci. Merci Jésus. Dorcas Victoire. Au conseil la prière prophétique. Na otatas. Alléluia. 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 Kurakakakaka. Kurakakakaka. Alléluia. Shilo. Merci Père. Merci Jésus. Merci Jésus. Dorcas na pesio maloba. Mon santo na Israël, kos na libota na yu de lombe to pesio merci nzambe. To pamboli yo mokonzi na pe matata lokola yo azali te mon santo. Merci nzambe na lola pona kokita poko lelo ta pona ko instruire biso Seigneur. Merci nzambe pour la visitation divine na obutuna lelo na libota moko na biso nzambe. Merci Seigneur pour la minene yako kamo saleli biso mokolo mwalelo Jésus. Merci Père. Merci nzambe pour te yo kitiko kango ya baito zalaki maladi nzambe. Merci Père. Baito kanga makina minyolo la satana nzambe yo kitiko kata ba chaîne ba konza na so po ibutwa lelo kati na biso nzambe. Baito zalaki na boloko ya satana nzambe yo kitiko bimisa biso éternel. Merci tata pour te yo kiti lelo papa bomi mabala bondoki nzambe ya buto bomi papa mabala basi ya bondoki mibala bondoki tata. Merci nzambe na bomo pona ko libérer biso kolo papa bimisi milimo na biso sikani so etekama nzambe. Topesio merci nkolo pona loboko na nguyo kiti bisika na bisika nzambe pona kokango la biso ko bimisa biso tata na sena bibale ko bimisa biso na kati na banzungu na babolo kwa lolenge na lolenge mosantu biso topesio merci. Merci pona mineno saleli biso na poko ya nzambe yango tolobi okumbama tolobi neto la nzambe na bomo Jésus de Nazareth Seigneur. Topesio merci nzambe pona mokondo kwesi le lokati na biso tata tout ce système ça mai kati na biso yo kiti nzambe pour kopesa wakati na bomo na biso nzambe topesio merci. Merci pour la bolingono ezanga suka likolo na biso peuple na ona maso za kosalela biso tango nyonso nzambe yango topamboli encore pour la guérison topamboli pour la liberté pour la délivrance Seigneur pour la restauration nzambe na bomo Jésus kumbama na yo tata pour la mineno saleli biso na poko lelo olobi merci notre Dieu merci pour l'instrument yoza ko utiliser butuna moi tata pour la kolobela biso de ta part nzambe topesio merci kolona papa ya minene kokamo saleli biso mokola lelo lokumu kembo kozonga mboka na otata totiki tango kopema na maboko no nzambe na bomo yawo solola na moko na biso nzambe yo révélé biso e bomba mioto e bakite Seigneur mon Dieu mon roi Jésus de Nazareth Seigneur
protéger biso, protéger ma bota na biso tata, bana na biso bazomi misika nzambe biskanso bakuta mi ba batela manase na mapipi na yo, biso peto bomba manase na mapipi no nzambe na bombo. Kaka règne no kitakati na biso nzambe na bombo, to telemilita to nyoswa mungu na nzamba kwa na nzela bandoto nkolo pona ko perturber biso kolo to so repousser plein d'émotions. Tout puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Tout puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Nom de Jésus de Nazareth. Tout puissant de Jésus de Nazareth. Seigneur, règne no kakita na mabota na biso. Kimya kumela kati na biso nzambe na Seigneur Jésus. Na kombo na Yesu ndenge monde tout puissant de Jésus. Merci Jésus de Nazareth. Merci Jésus-Christ de Nazareth. Alléluia. Bana na nzambe zwama inayo mela. Na sengi na bana na nzambe yo ozano en direct lobby komela maite, ça ne sert à rien. Kozano maito ya koyoka biluka, ça ne sert à rien. Na zwima ina mela oyo simbi maite. Ndeko nanga c'est comme ça. Jésus-Christ est Seigneur. Makambo ebele ezalaka malamu sacrifice ezala. Parce que bandeko no balali te ba se sacrifier. Sengela ki yo pe na kata sacrifice mais pongi ezu yo olali. Ça ne sert à rien. Jésus-Christ est Seigneur, bana nzambe mokonzi apambola mokonzi akumisama sanzolama. Otia na maboko, skoni maboko nelongi. Na se makolo mokonzi amola biso bana nzambe nde tokutani lobby na 21h. Que le Seigneur vous bénisse. Jésus-Christ est Seigneur. Surtout ceux qui m'ont arrêté à mouquet, tous ceux qui n'ont pas mis nos coffres à la kobongisa. À la kobongisa. Mais ban la radio, bobeta mabakute. Jésus-Christ est Seigneur. N'est pas au cabisson la radio, te bobeta mabakute. Ceux qui nous ont soumis lundi ou mardi, to somi elo kowana, donc boyo cabisson. Donc, ils ont le problème, il y a pas de thé. Ils ont le loco mo bande ko babongo singele somba mapo bakabola biso. Maman j'ai dit tayebi likambo ya ordinateur nini lekini salami tokolo bango kolango mbate pe koza malamu te likama mingi po azandeko nzamba limbisa e kaka mais nakasi papa Kofi ako déplacer lundi akozala awa toza nelo moto somba to kobungisa makambo nyonso nakasi bandeko radio boyo kabiso mais na sengika d'ici dimanche bo sala effort bo sala na YouTube eza gratuit donc nakanisi bolandi biso mokonzi apambola bino yesu aza malamu na pesi bino au revoir bana nanga oboza na kati ya radio nalobi ke bye bye alors nazo kende skonde pona okende kopesa pe bye bye nazonga na YouTube bana nanga YouTube olakisanga ba film ya tantôt mabe tantôt nini mais na koti distraction à la télé. Moi je pense que tout va bien na YouTube. Que le Seigneur vous bénisse na ye na YouTube na lobby. Bisous, bisous, bisous. Zamba pambola bino. Eva wan. Soko zako la nanga tatu. Pesa nga ta mwa 10 minutes. Na sambela ba mama la yo. Alors, voilà, c'est comme ça. Yvonne wani même Yvonne wa Yesu. Bananga Yvonne de kolomo atindi message. Abi maman parce que Yvonne peut c'est pas possible. C'est pas possible bananga do Zambé la bino apambola bino. Jésus-Christ est Seigneur a une position nanga. Na lingi bino mingi bana nanga. Na za na problème atamu te musala papa nde mutezo sala bongo bozo ngate. O bengo bengi me kolembate. Je pense que na yebi bino ba bokomelinga wana. Na kosa l'effort ceux qui nzamba sungi semaine prochaine na kosa l'effort na rubenga bino to kosolola mais eza malamu nde boza la brancher na Jésus de Nazareth bana nanga ba muchima Yvonne wani meme munanga wani mama wani batoto bangu mama Julie pardon Rafiki Niko pale Mungu anubarikia merci bye bye que le Seigneur vous bénisse.